apambola biso, apambola bino. Nzambe apatila biso, topamboli Nzambe, tokumisi likolo, kwete likolo eza mabete, likolo eza bien, likolo eza malamu mpona yo, likolo eza malamu mpona nga, likolo eza malamu mpona biso nyonso. Voilà pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, nous sommes là pour kopesa Nzambe na biso lokumu, mpona kopambola ye, mpona koyebisa Nzambe ke aza bien. Vraiment Nzambe aza mabe te, Nzambe aza malamu. Tika Nzambe apambola yo, apambola biso nyonso tu, apambola ndaku na yo, apambola libota na yo, apambola biso nyonso po ete ye azali Nzambe. Kombo na ye ekumisama, kombo na ye esanjolama po ete aza Nzambe. Nali koyebisa biso ke nazali ngai moko te na kati ya plateau, nazali na servante ya Nzambe oyo tobengi na mama Paulina Miguel. Nzambe apambola o mama, shalom. Shalom, shalom, shalom maman, que notre Dieu soit glorifié. Voilà, encore une fois, nous sommes encore là. Donc, la présence en Nzambe, l'émission na biso ndenge tolekaka boyebi. Ntango nyonso toyaka, tomemaka liloba Nzambe. Nzambe aza malamu, Nzambe alingi biso mingi, oyo apermettre lisusu tozala lisusu liboso na ye mokolo ya lelo. Donc, avant toute chose, nous devons rendre grâce à notre Dieu. Topambola Nzambe, tokumisa Nzambe, elongo na bino. Wana tokobondela kokumisa Nzambe, tokobenga Nzambe pene na biso, toyebi te Nzambe akolobela biso. Alléluia. Nzambe akolobela biso po ete Nzambe aza malamu. Tant toleka na pamba te seke Nzambe aza na message moko apesi biso mpona tia na lobiko na biso to mpona tia na bomoi na biso. Tika Nzambe apambola ntango oyo mama soki tokokolela. Amen. Tokondeli na kombo na Yesu. Nzambe, éternel notre Dieu, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, le Dieu qui n'a pas de fin, le Dieu qui agit, le Dieu qui opère. Nzambe oyo azalaki pe azali, oyo azali pe akozala pona libela. Kolo to pamboli yo, to kumisi yo l'après-midi ya lelo, tolobi lokumu pe kembo ebuta epai na yo. Nzambe oyo asanisaka bato pamba te soki likambo ya koloba ezali te, kolo toye na présence ya moto te kasi toye na présence na yo. Tolingi yo zala Nzambe na biso, tolingi yo o manifeste, tolingi yo o sale la biso ngolu po ete yo za Nzambe, kumisama po ete yo za Nzambe, sanjolama po ete yo za bolingo, netolama nkolo po ete yo zali ya koumela, totiki tango na se na loboko na yo, tolingi yo zala na biso elongo na kombo na Yesu, tobondeli pe tolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Merci peuple de Dieu, nous voici avec le missionnaire en Jésus, votre chaîne que vous connaissez, MDLV, Radio TV, Maison de la Vérité. Aujourd'hui sur le plateau de Maison de la Vérité ici en France, nous avons nos mamans que vous connaissez tous, nos mamans que vous les suivez chaque soir et chaque gros matin, ils sont là pour vous. Moi je les appelle les grands combattants de Jésus. Amen. Moi je les appelle le grand général de Jésus. C'est des mamans qui ne sont pas fatiguées. Mais bien aimé, l'élo, ils allaient l'élo, ils allaient l'obiter. Et là, on a une zamba, on a une kati na ba maman. Et là, on a une zamba, telle biso kati na ba maman. Zamba uti kuna na Belgique, aye awa na France, na nzele longo na mama. Akumbi bango na motuka, mais ye moko azwaki vola. Mais no ba mama bazali awa. Bandeko. Yolanda bango kaka bazaka na Belgique, te lelo bazana bino na France. Amen. Bino ta Belgique, merci pour na bino, lelo bazaya biso. Et bolanda quand même. Pour ba nini Nzambe ali yoloba. Amen, amen. Vous allez avoir, vous allez comprendre bandeko na ngai, to ali na mama na biso turbaka oka. Babengi mama Odette Kalambai. Et puis na sima vous allez comprendre mama oyo azako kumba lisusu biso. To bengi na komba mama Paulina. Amen. Mama Paulina Joao. Yeye azali susu ko kumba biso makasi yao. Amen. Azali ko limbate grand combattant ya Jésus. Amen. Alors bandeko bango ba uti Belgique. Bango wana basibi nzela ba ye a na plateau MDLV Maison de la Vérité. Bango bauti na kati ya lisanga oyo ya Nzambe babengi église de robots. Obino moko boyebi robot elingi koloba nini
Tango yoki déjà robot ndeko nanga ozo sosole. Et puis les soso bino bato va na Belgique. Oh vandi précisément à Liège. Bandeko yom to bunga ozo ko lukesika. Ndeko yaka kokutana na ba mama. Yaka kosangana na 286 chaussées de Tongres. Na Liège. Maman, papa, bana kumba bango. Peut-être Nzamba a besoin na biso nyonso. Avec cette parole, ya mwande to mona loboko na ye. Oh bandeko mama na ngai. To sepeli to ambi bino na kati ya plateau. To moni bino kaka na bilele. Ah, balobi bio, lelo pena tuza kolia bio. Lelo pena mate ya nabatu ya bio, ya image te. Alors ndeko ata yo zola na la image, yebaka lelo ezali bio pa na yo. Et lelo banzamba za ko pesa yo. Lelo pena ya mutu ya susu koleka. Amen. Lero mususu bobungi elaki mena kotika na mama yimo kwa lubala biso. Temo ya bongisi. Oyo nzamba tsaki kati na ye. Oyo etungisa maki. Yango to solo lelo. Nini nzamba ni matalisa biso à travers ba mama na biso. Oyo batiki ba mabota, batiki ba bana, bango wana basimi nzela pona koya kokabola. Ndeko nanga pendant le meka kokanisa otiki bana otiki libota otiki nyonso olobi na kei mosika 300 quelques kilomètres kaka mpona kokabola alandi mibeko yesu alobaki ozwi kende mpe kokabola mama na ngai ya yo yango wana oyo nini okoyebisa na bapeuple ya nzambe tala ndenge batondi baza kozela bakolanda. Shalom, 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 peuple de Dieu. Nzamba za malamu, nzamba lingi biso mingi, nde boyebi. Tant nyos tolekaka mingi. Ba samedi ou bien ba dimanche, ndenge nzamba zo permettre biso par rapport à msana nzambe tozo sala. Toleka na mission na biso, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Tomé maka vérité po ete ba kangola mabe bato ba bika. Posoko yebi solo ndenge de kosala ete yo kangola. Solo ndenge de kosala ete yo bika. Posoko za na kati ya ignorance c'est ça la ranini e bomaka. Amen. Ignorance c'est bomaka. Yango lelo toza susu awa kala pona ko memaka lisusu bo solo. Moto azanga ki koyeba, wazaki na kati ya kufa, wazaki na kati ya ignorance, oya yeba kite lelo ayeba azwa décision pour te abikisa bomoina ye. Nzamba malamu Bible le dit était elle envoya sa parole et sa parole nous guérit. Donc le besoin yaka po bikisa yo po bikisa ngai, bo beta bisote, bo finga bisote, bo yina bisote. Tozaka bande kuna bino tolingi bino mingi yango toleka tango nyonso pona komema liloba na nzambe pe soki tozoleka tango nyonso boloba te ete tozoleka po bato bamona biso mais koleka na biso ezali plus ete po moto moko kaka abika. Amen. Ezali po ete moto moko abika, ezali po ete ngai na bika, ezali po ete yo bika yango bomoni biso toleka tango nyonso koya komema liloba na nzambe tika nzamba pambola biso tango toyaka na basujet eza basujet o nzamba zo révéler biso eza basujet pe o bato nsusu bazo pesa biso nzamba pambola biso nyonso ngape na tiki maloba pa ya mama. Shalom, shalom peuple de Dieu. Que le Seigneur bénisse abondamment. Kolo apambola bino vraiment boyo ki vraiment lenge mama awuti koloba mama Pauline Miguel. Merci papa, merci pour l'accueil, merci vraiment nzamba apambola bino abakisela bino ebele nzambe akanisela mokona lelo nzambe akanisela libota na yo nzambe akanisela ndako na pe akanisela ministère. Voilà, kolo amona yo. Amona pe biso nyonso tu o tozali poso na biso nyonso tu pona koloba na para nzambe. Boyo ki lolenge mama uti koloba. Nous sommes là soki tozana pona komema kaka liloba na nzambe pa na peuple ya nzambe. Toyaka pona maloba mususu te kaka maloba na nzambe. Ndenge toloba kake vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nani ko ebisa biso ke Bible ezali koloba bo solo. Bible ezali loputate, Bible ezali parole ou ezali kopesa bon mot. Voilà pourquoi tozali ko s'appuyer mingi na maloba na nzambe, tozali ko s'appuyer na o ezali vérité car la Bible nous dit Dieu est la vérité, Dieu est la lumière, Dieu est tout bien aimé dans le Seigneur. Nous sommes là pour la gloire de Dieu. Vraiment tokoloba pona teme moko o ezali penza ya motuya
pona libota na nzambe pona lingomba na nzambe tozali vraiment kopusana pona koloba maloba oyo nzambe atie kati na biso nalobi shalom na mutu nyonso shalom Shalom mama. shalom Ah mais ba mama na ngai. Bebe ba kotuna te. Ba toka mama lobi mama. O kuna bina pesi na mama. Mais apesi na mama nani? O kuna auta pe ko mama nani? Ah ngala lingi kaka mama yi moko lo batana lobi mama oka o to bengi mama Odette ye moko nga mama Odette. Po ya limbala liboso to libaleki na kati ya chaîne na biso radio TV Maison de la Vérité. Amen. Alors et vous allez sengo no bandimi nyonso to oyo balandaka biso ezala bapaya oyo balandaka biso bayeba mama Odette yeyo mama Paulina yeyo Amen. epuis ntango bokozonga na Liège bango moko lisusu babakisami na oyo ya Belgique. Amen. Amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Vraiment, papa, alobi vraiment ya solo. Kombo langa ezali mama Odette Kalambai. Donc Kalambai ezali kombo ya mobali na ngai. Nazo memande kombo ya mobali na nga. Babengi nga na mama Odette Kalambai. Amen, amen, amen. Nzambe azwa lokumu. Donc ngai nabengami na kombo ya mama Paulina Miguel. Amen. Ndenge ka mama otoloba Miguel ezali kombo ya mobali na ngai. Donc tozali awa toza ba femme mariée, toza ba célibataire te, tozali ba femme responsable, ba mère de famille. Moi je suis maman de 5 enfants. Naza mama ya bana mitano. Donc tozo travailler lokola papa otoloba na ministère ya Rehoboth, toza na chaussée de Tongres, Liège 4000 Liège. Donc numéro 286. Nde sikani biso tozo sala musala na Nzambe. Mais lelo yo toza na mboka na biso te to se retrouver na mboka o ya France awa et sikani ni papa benga ki biso po ete to ya kosala mosala na Nzambe yango bomoni biso lelo tozoleka lisusu toleki na ba Facebook na biso te nde bomisana kolanda biso tozoleka na chaîne mosusu ya télé. Donc papa partager yango bomoni biso pe tozo partager soki Nzambe asimbi motema na yo inviter bandeko mosusu baya parce que tolingi tolobela kati nisika oyo eza motuya makasi koleka ekobikisa bomoi na yo ekobikisa pe bomoi na ngai tika Nzambe pambola biso nyonso. Pambola, c'est vrai. Maman lobi penza beti sete penza na place moko ya motuya tozali ba femme responsable oyo Nzambe atie kati na mabota na biso na mabota na biso kaka te pe na mabala na biso mpona koyeba kosala mosala Nzambe pe koyeba kosunga mabota na biso. Nazali pe mama ya bana penza oyo kola pesinga mama ya bana 7 kolo apambola bino abakisela pe bino mingi. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes là pour parler de la part de l'Éternel notre Dieu. Kolo apambola bino lisusu apambola bino vraiment tozana posa ke boza la benza béni puissamment. Amen. Donc toye lelo toza na thème moko ya motuya ndenge tolobi ete toya tomemaka ko Nzambe revela biso so Nzambe apesi biso te moye toya nango ezati toye na thème ya munene o ya makasi kolanda. Donc thème na biso lelo ezali l'égoïsme dans l'église. Alléluia. Amen. Égoïsme na kati ya église. Na ebite na lingala égoïsme eza nini? Donc kumutema mabeto kokanga makambo kozanga kopesa kozanga d'autant to le kozanga kokabula bon yango wana terme ya kitoko ngo amen kozanga kokabula na kati église to kozanga kopesa manka partage na kati église moyimi. Alléluia. Moyime donc ngai naza nango eza yanga na kopesa te na boyi na ngato kabolango na mutu. Donc lokolo eza yanga eza yangai. Donc makambo ezo le kati église sikoyo yango wana. Donc moyime butali kopesa te. Na zongisi maloba na ngambo. Nzambe pambola biso tokokende vraiment na musika te. Tozali kosapouiller na parole de Dieu. Tozali kati na mokanda na 2 Timothée bien aimé dans le Seigneur. O biso tokoloba awa eza kouta kaka na makomi na Nzambe. Toko bima vraiment libanda ya makomité. Toko s'appuyer vraiment na parole de Dieu. Pour être Bible lobi na biso ke maloba na Nzambe nde yango eza bomoi. Maloba na Nzambe ezali ko pesa bien aimé dans le Seigneur bomoi et pas na ba baza na bomoi te. Bien aimé esengé na biso koyoka pe koyoka nde yango nde ekokolisa kondima na biso. Voma toza kati na mokanda na
2 Timothée chapitre 3, toza kotanga na verset 2. Tobani na première verset. Pambola mama oya sungi biso kuna bi ete na lingala eza moyimi. Nzamba pambola yo mama. Kola bakisela yo ebele toza wana tozo se compléter. Nzamba pambola benze ebele. Abakisela bino, vraiment nous sommes là pour vous. Vous aussi vous êtes là pour nous. Amen. Kolo apambola biso, apambola bino nyonso tout. Tozali kokende na makomina nzambe lokola tobi ke toza ko s'appuyer na parole de Dieu. La Bible nous dit, bien aimé, toza ko commencer na verset 1. La Bible nous dit, sachez que dans les derniers jours, il y aura de temps difficiles. Amen. Bible dit que boyeba ke na mikolo na suka et kozala na tango na pasi. Bien aimé, tozali ko vivre na tango na pasi. Tozali ko vivre na makambu oyo, bien aimé dans le Seigneur. Oyo ezali komona ya ko bomba malisusu te. Makambu ezali ko sama na mokona lelo ezali polele. Bien aimé mutu azali na posa ke ami tambolisa bomo na ye moko. Mutu azali na posa ke azala kaka ye moko. Azali na posa ya komikanga. Alobi ke oyo lokola nga na zabona loko parti na nga pri. Oyo nga na zubo eza kaka yanga. Donc moi kaboleza te. La Bible nous dit que sachez. Donc il y a koyeba ceux qui yote ceux qui ngai pété. Mais ils sont pas à multiplier qui m'a pas na ba poisson, mais après ça qui est pas battu. Parce que Zaki n'avait pas Zaki bolingo. Son nom est l'amour. Alléluia. Amen. Surtout bingi aza bolingo, de bolingo na Yesu Zaki na limite te. Donc bateau ba lobi wana ba bengi ba bana ni kombo ba utope sa biso wana. Ba bi ba yimi. Ba yimi donc aza bolingo te hein. Non non non. Donc tango mutazo ko donc tobi ke sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Des temps difficiles, et comme on a bon mot na mutu, mutu azana posa ko sa sorti, azana posa lisungi, pote maman paona asunga maman Odette, maman paona lingite. Maman paona lingite, maman Odette pas lingite, alobi ke non na kusunga maman Paulina te. Nazo ko bona penza ke Nzambe azana posa atombola maman Paulina. Mais il y a un esprit qui est à moi. Mon livre, où ils allaient en Zambie, où ils allaient combattre la vérité. Les autres bisanga que non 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 non, oko tika ya matate, oko appuyer était, oko aider était. Voilà pourquoi les temps difficiles, les temps vraiment ils allaient difficiles pour la bande en Zambie. À chaque fois dans le bakake, les jugements c'est pour les chrétiens. Amen. Ce n'est pas pour les païens, maman. Mais non. Alléluia. Amen. Ce n'est pas pour les païens, c'est pour les chrétiens. Voilà pourquoi voilà pourquoi la Bible nous dit car les hommes seront égoïstes. Alléluia. Amen. Les hommes, donc ils seront égoïstes. Batubako koma bayimi. Alléluia. Batu bako koma bayimi, donc batu bako lingana lisusu te, batu bako zala na hypocrisie, batu bako vivre na lo lenge ya makambo ebele, voire même les hommes de Dieu, voire même les serviteurs de Dieu, donc tu as bisonyo sur la kati ya makambo wana. Voilà pourquoi Nzambe azala posa ke to beta c'était car la Bible nous dit oh, nous sommes révélés, ils sont condamnés. Amen. Il faut condamner les choses qui sont cachées. Oh, nous sommes la posée du matin. Voilà pourquoi nous sommes là pour donc attaquer. Il faut télé mana bêta caché. Il faut la carte non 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 non, rien ne va dans ma vie. Pourquoi na cause la égoïste? Pourquoi na kolinga de côté, na kolinga papa, na kolinga serviteur de Dieu, na kolinga servante pourquoi est-ce que je vis où? Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, la Bible nous dit car les hommes seront, alléluia, égoïstes, amis de l'argent. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimés dans le Seigneur, amis de l'argent. Tant que mon a commis, dans le but dans le but continuer. Alléluia, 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 alléluia. Nzamba za malamu, nzamba lingi biso mingi. Vraiment papa, makambo eza pasi. Makambo eza pasi bandeko tango bazolo ba ete na tango suka bato bolingo ko sila yokande bazolo ba awa sachez que dans les dernières alléluia dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Oui mais que temps peut-être c'est très très difficile. Amen. Amen. Eza tamoko ya pasi na bomo ya bato kolanda na lingomba ya nkolo.
esika bana nzambe basanganaka oyebi ke ntango ya kala papa ezalaki na kati ya baeglize tozalaki na bolingo moko boye soki bato bake eglize mpo bakabwana ezalaki pasi mpe bato bazalaki na esengwa kosalela nzambe natikala komona teke moto akendeki eglize ntango azozonga na ndako nazolelo ngai nde nini nga bazosala nga boye nga bazozongisa nga boye okutu ngai ntango nalobaki boye wana te nayebi te bino yame ngai natikala bamona yango te ya biso tokoyi na kati ya mangomba tomoni nanu tomona yango te naza kopesa ndakisa moke mama navandi na kati na lingomba mpo nga naza eleve na kati ya eglise naza na kati ya lingomba namona ndenge basali na nzambe bazoya na kati ya eglise bazoya bakoya banda 6 heures le mosusu 7 heures du matin les jours de dimanche papa bakoya na ntongo babandaki deya bakosala misala basali misala babongisi baetumbelo babongisi nyonso tu soki elamu kozala babongisi okomona mpe ke ntango eglise esili bozonga mpe ndako bazozonga te papa pasa alembaki na mwa papa sa avandaki na ye puta sa alongolaki bilamba basali baza kaka wana basali na nzambe baza kaka wana ntango mosusu nazotala nde mama azobake bolingo wana oyo ezalaka liboso na kati ya mangomba tozokomona ngo lisusu te motu nyonso akomi pressé parce que bolingo eza te alléluia voilà l'égoïsme donc il y a plus d'amour papa bolingo eza te elongwe kati na mabota elongwe kati na lingomba ce qui est très important tobeta sete ke bolingo wana epezonga. Alléluia. Merci beaucoup en tout cas maman Paulina, maman Odette. En tout cas na thème ya lelo et tusengai et zali kaka lokola de balobi nzambe ntango aponaka apesi thème lokasi ayebaki mitema ndenge eza kotutisama. Amen. Ntango biso mitema etutisamaki boni ata oyo baza kolanda biso na oyo bali mpe mosika batutisami na likambo wana. Ntango tozoloba ntango mosusu o ndoki tozoloba o soki motema mabe mais ntango yo ozali égoïste oyo balobi moyimi alingaki alors oyo bazoba moyimi elingi oloba nini motema mabe lisusu parce que yo olingi nani ndeko nyonso aza na mayele naso nzambe asa apesa ye eloko ya motuya sikoyo eloko wana ya motuya atindaki ye na esika wana mpo afungwama me sikoyo yo ntango okomi na esika wana omoni ye mpo balobi diable amonaka alobi oyo na mosusu ngai na misala na ngai ye nde aza na misala ya nzambe mpo motu oyo akozala égoïste elingi oloba aza na nzambe te mpo oyo aza na nzambe mpo bible ezoloba na biso tokabola na oyo ozali na yango yeba kokabola alo soki oza égoïste mama nayebi te soki solo oza na nzambe mama kobaki awa kokoba ndenge wana mpo namoni ebandi mpena kolia. L'égoïsme dans l'église. L'égoïsme tomoni apôtre Paul azalaki na souci ya mwana na ye Timothée alingi te mwana ne Timothée azala bien azalaki na bolingo ya Timothée makasi. Amen. Azalaki na bolingo ya Timothée makasi yango ntango nyonso azalaki kolandela Timothée baye koli tango nyonso bato bazali kokende koteya surtout apôtre Paul ngalinga apôtre Paul mingi apôtre Paul alaki soka kei ateyi bato asangisi bato abatir esika moko akei makokende pamba te tout le temps abandosala nini abando luka zwaka ba nouvelle na bango est-ce que bazo ko évoluer ndenge nini bazo mata ndenge nini est-ce que changement ezali nani alembi na konzima nani amati lisusu nani asala ki erreur po ete toyeba na kosunga po ete toyeba na kofortifier papa ya malamu nde musala papa malamu asalaka yango wana papa oyo aboti bana ne na kati ya ndako na ye aza wana mpona kosani mpona koveye mpona bana ye aza wana mpona kosani mpona kosoutenir bana na ye ete mwana nga aza na likambo botika na soutenir ye fona soutenir mwana nga azokende classe ana moni mwana nga aza faible mikolo na matière donc azotravailler malamu te fona aider na badevoir po ete mwana travailler ameka kovancer akende liboso mwana na moni azotambola malamu te il faut na approcher mwana oyo na te ya mwana na ngai po ete alongwa na nzela malamu na nzela mabe akota na nzela malamu donc musala ya papa na kati ya ndako bien na mama ezali yango wana tangu bana balali na butu na ndako mama saka nini muke mukala muke akikotala mwana afiniki malamu mwana afiniki malamu te est-ce que mwana oyo aza bien mwana oyo aza bien te donc ndenge tozo sala yango ba parents na kati ya ndako
na bana na biso, c'est la même chose na ba papa na biso ya molimo. Lelo tomoni, il y a plus d'amour entre les pères et donc nos pères spirituels. Oh ba mama na biso ya molimo na biso bana ya molimo. Amen. Bolingo wana eza lisusu te, bolingo ekufi, yango tomoni lelo pasi ekoti batu batelengani bazoi basu place bapesa mitute lelo komona ye na église oyo abimi lobi ake na église wana abimi lobi ake kuna abimi pona nini muta azwa penza soin na ye malamu azali te muta ozwa soin na malamu azali te yango batu batelengani pourquoi batu batelengani batu bazoluka amour bazoluka bolingo bazoluka esika muta akozwa soin na ye esika muta kolandele parce que toza na temps oyo mama oyebi ke batu bana ba problème bazebele batu baza ba problème bazebele bazoluka pe place ya okende koloba ba problème ba batu ba do muta ko yebisa azali. Notre Dieu il est amour. Aza bolingo pourquoi yesu ayaki po ete nzambe amoni ete bato nga na kelaki bakomi kobunga ye lokwa azalaki papa na biso abi non nakoki kotika bana nga babunga boye te esengeli nga nakita ngai moko nakende nalakisa bango nzela nini bakoki kolanda nalongola bango na kati ya mabe nde eloko esalaki ete yesu aya na mokili oyo yango wana ye moko aye enseigner biso enseigner bayekoli alobi ete nga nalakisi bino mais na tour na bino bokende partout dans le monde bokende boteya bato nyonso sango malamu po ete bato babika abi bobatisa bango papa oyebi ke biso ntango tokambami na bapapa na biso ezalaki mpasi mpo mona moto alongwe na église oyo ake na église wana ezalaki te pourquoi ezalaki te bapapa wana bazalaki na bolingo na biso bazalaki kozwa soin na biso esprit ya suivi ezalaki bazalaki na égoïsme te ezalaki te papa azolinga bano ye moko aboti bana o nzamba pesi bango bana ya molimo baza na kati église azolinga bapapa azolinga pe bamama azozwa soin ya mutu moko na kati église pe yango tomoni ete toyebaki te ete baproblème ezala kozala na bafoyer toza koyeba ngo te pourquoi parce que pasteur ezalaki rôle ya pasteur pasteur bomonaka pasteur aye na kati ya ndako na bino bato nyonso basali nini babimi toza na kati ya teme na biso tochange te toza na kati ya teme na biso tozotalisa babiloko oyo elongwe na bonzambe oyo esali ete ke égoïsme ekota le na kati église tozotalisa nano makambo malamu ezalaki na ntango ya kala oyo lelo eza lisusu te omona papa na mama baa na problème bino boyebi yango te mais bomonaka pasteur aye na kati ya ndako na bino babimisi bino basololi na bapapa na mama pe pasteur abimi akei mpe tozala komona su pasteur koleka na kati ya ndako aoya kotuna papa est-ce que kimi eza na ndako na mama akotuna pe mama les mêmes questions mama est-ce que kimi eza na kati ya ndako na papa akotuna pe bana kimi ezali na bino na baparent donc soki problème ezali eza difficile po bobombela mosali na nzambe ekobima kaka mosali na nzambe akoyeba ke problème ezali lokola yaki nde esika nini sikoyo akoyeba na kosunga libota wana esika yaki kotala lelo makambo wana eza lisusu te mpona loba mingi te napesi liloba mpa bandeko tosana banda ya solo mama nazwi liloba mpo eningisi nga mwa moke likolo kaka eutoleka touta kopesa lisusu lisolo moko kaka kati na mangomba na likambo etali suivi ndenge olobi na ntango ya kala ezalaki boye nani na baeglise ya kala omoni ndeko ya ye te surtout mingi misala ikovanda na ban oyo ndeko mikolo na komona ye te okomona même pasteur ayosala suivi mpe ntango pasteur aza kosala suivi kala tomonaki mpe azalaki koluka makuta te koleko wana tolaki na makambo makuta te ndeko wana mona mpa ya koluka makuta te amoni kaka mondimi amonani te telefone mpe ezalaka te mais aza kosala kodo amoni mondimi ntina ndako mais na mitungisala mikolo eleki mama même na totaki kosala émission awa tolobaki yango me balobi na biso mpe bakomi kosunga nde biso na moye kaka mosusu toyebi mama toyebi papa toyebi tozoya wana malembe tozolakisa toyebi eke égoïsme ezali moto oyo alingi abomba nyonso ye moko tokoya kolakisa yango tozoya malembe papa tozoya biso bandeko toza presse te toza na kati ya plateau na biso tozoya malembe donc ntango toye nango nzambe arevele biso makambo ezoleka na kati ya église lolenge nini bato babungi lolenge nini bato
yo za na don na yo moi yo avancer na don na yo ezate pourquoi parce que esika yo vandi bazoko étouffer yo na likabo wana oyo za nango muto ya za wana o za autorité ye alinga kanga nyonso ye moko tozo ya malembe papa continue na yo yango wana mama ezoko sala pasi ne na lobi tuzali kosungana omona ndenge lobi to bibi église na liboso kaka ya église bato batondi baza kokende te bato batondi bazokende te mais lelo oyo ekoma moto alobi te soki kaka napesi bonjour nake nanga mbala moko ndako kasi bongo ozokimela nini nabona ba problème koma biso bato touti na église touti mpe koyoka liloba na kati ya liloba na eske ebongolisinga eloko te ebongolisinga eloko te po kaka na porte na bimi bonjour mama yaka nano niko na ekila mona kiote ote ndeko boni mbango bo nalingi ba problème te yango na moni mama eza ya mutu ya makambo ebele amen na moni na mala na jina na mwandamu pona moni eza ebele wa na tikaka yo moko nano apambola bandeko na biso nzamba apambola bino abakisela bino mingi vraiment tolingi bino mingi. Voilà pourquoi le Seigneur a mis dans nos cœurs pour na koloba likambo oyo Bible bina biso ke oyo nyonso ezaka révélé za condamné soki nzambe alingi makambo oyo le monde ça mapolele po tolingi totana posa ko condamné yango oyo amonaki kazaki ko vivre kati na kimoyimi to na esprit oyo akomi kanga olobi ke oyo nyonso ezali kaka place nanga na kopesa mutu place te na kolekisa pesa mutu etumbelo te na kosala mosala nyonso ngai moko tikanga na ebisa oke mokolo moko kolemba mokolo moko makasi ekosila yo mokolo moko kozana posa ya ndeko moko po aide yo tango yo prepare na ndeko wana te mutu wana ndeko wana za na posa kosala me yo zo te mosika na yo. Bien aimé le Seigneur mokolo moko pe mikakata meko kokoma pe na kati ya mosala na nzambe kolela pe koki kokoma okozana posa ndeko wana ta mosusu nzamba o permettre za susu wana te ekozala pasi pona biso ekozala pasi pona lingomba na nzambe. Bien aimé le Seigneur, quand la Bible nous dit que na mikona suka ekozala tango na pasi esengeli ko saisir yango esengeli omona liboso na est-ce que nazali ko vivre makambo nazali ko mona na tango oyo oye komami na Biblia ou bien ekomami te zonga na parole de Dieu kokamwa te komi tungisa te yeba yango que la Bible nous dit que les hommes car les hommes seront égoïstes amis de l'argent fafarons honteux. Quand on dit on te bat alléluia batuna soni alléluia bien aimé dans le Seigneur bakosala makambo kutu ekosepelisa nzambe te. Voilà pourquoi il faut tozonga kati ya makomi na nzambe tozonga retour à la parole ozongi kati ya maloba na nzambe obi Seigneur makambo nazali ko vivre ekomami tika na longwa kati ya makambo ba Bible bina biso batu bakokoma ba rebelle amen alléluia et rébellion ekoya bien aimé dans le Seigneur tant mususu biso pe basai na nzambe tozoko batike tozoko miye batike tozokoma na biso ba rebelle makasi comment va rebelle papa tozo mona ke zo manifester mon silence mais Bible dit que moto na molimo asambisaka nyonso c'est lui qui a l'esprit de Dieu il sait juger bien aimé dans le Seigneur amen il sait lire même donc les comportements eza devant lui pourquoi cet homme a ko se comporter boy mais moya lo bango boy ezate mais na kati na bi ke non o eza esprit ya rébellion o eza esprit ya kotomboka o eza makambu ya soni eza ko sepesa nzambe te. Voilà pourquoi nous allons retourner à la parole de Dieu. La Bible nous dit bien aimé dans le Seigneur bakokoma ba traite alléluia bakokoma ba traite bien aimé dans le Seigneur bakokoma batona lolendo alléluia amen bakokoma batona lolendo bakolinga plaisir que Dieu ba plaisir na bango moko koleka. Voilà pourquoi donc nous sommes dans l'église alléluia amen. Quand nous parlons de l'église on ne parle pas de l'église qui est conçue dans la main de l'homme parce que la Bible nous dit tout passera mais la parole de Dieu ne passera pas. On parle donc dans l'église qui est toi qui est moi amen. Alléluia amen. Église qui est toi église qui est moi nana ngo kozano lendo ndako etonga na boka bote ozalo lendo te quand même. Alléluia amen. Alléluia amen. Les bisone mutu tokozwa molimo alolendo koti kati na biso ale tomemi yango na lingomba na nzambe
Bible bi na biso ke bakoza donc les bakosa nini aimant les plaisirs que Dieu tozo monango tozo mona ke mutu ana posa ami sepelisa azana posa nanu asepelisa nzoto na ye na makambo ya pamba oyo kopesa nzambe lokumu te sima adoka tie aye kotia nzambe na sima makambo nyonso tu makambo ne baposa ne badésir nyonso tu atia yango liboso. Voilà pourquoi la Bible nous dit car les hommes seront égoïstes. Égoïstes à leur Dieu. Amen. Égoïste à l'air Dieu, à l'air créateur. Oh la kelio au combien égoïste naïe. Que le Seigneur nous bénisse abondamment. Nous sommes là, nous ne sommes pas pressés. On va aller doucement, doucement. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Nzamba zwa lokumu ndenge tozo loba toyebi ke bana nzambe baza pressé mais tozo zongisa biso nanu na sima totala makambo ezalaki sima na beglize oyo euti koleka na bapaster na biso lelo bakoma kofinga bango ete bakufa babola basala na bobola avant tomonisaki égoïsme faut tomona esika touti bolamo tozalaki nango epai touti liberté oyo tozalaki nango na kosala mosala na nzambe po tolakisa esika nini blocage ye sikoyo na bomoi ya bana nzambe omoni na tango ya kala nazozonga kaka na tango ya kala ça c'est moi je suis comme ça donc na tango ya kala biso na beglise ezalaki tango bozosambela nde nauta koloba ete père spirituel oyo azokamba bana azotala don oyo eza na kati ya mwana azokipe te ozala angolaise ozala congolaise ozala burundais ozala soki nani ozala chinois ye tanke kaka nzamba apesi yo na maboko na ye ete ye nde mutu azokamba yo soki oza na don ya prophétie akoenseigne yo na don ya prophétie comment avancer na don wana comment utiliser dans quel moment que tu dois exercer comment te comporter comment parler akolakisa bazali koenseigner bato bongo. C'est comme ça c'était pe atiki yo kende liboso tomoni ete na tango wana bayembi balakisamaki malamu ndenge nini moyembi akoki kosikomporte ndenge nini moyembi akoki kozala ndenge nini moyembi akoki kotambola pe bayembi bazalaki batu oyo bavandaki na kati ya église bazalaki batu oyo babimaki libanda te po moyembi abima libanda il faut autorisation et en plus moyembi ya moko pa azalaki te ezalaki biso nyonso soit na kati ya chorale tozoyemba biso nyonso na kati ya chorale boza na dirigeant soki église ekobi po chorale bima. Donc il faut invitation et il y a batindi invitation pas chorale mais batindi pas pasteur que notre zana pour sa chorale et il y a koyemba jour boy. Donc on va permettre chorale et bima et kende. So il va lobby et non concert ezali. Donc concert wana eza organisé na kati église. Biso to sali na ministère ya koyemba. Donc concert wana eza organisé na kati église. Église ndezo yebe sika nini concert ekolekela nani akosala nini nani akosala nini. Pe bazo pekisa bino te bazo tinda bino bokende liboso. To moni batata na biso wana lelo basali na nzambe mineni babimi. Soki tozotala papa Coutinho Fernando bato ebele babima badina bala babimisa bato ebele pourquoi bazalaki begoïste te badina bala lelo so ba pasteur babimi ebele évangéliste lelo baza ebele po batata na bazalaki na molimo akokanga te papa bazalaki na molimo akokanga te po so bazalaki na molimo akokanga bato balingaki babima lelo ndenge babimi wana te donc bazalaki ko former bato soki ba former bino pe alobi no kete yo to tindio na mboka boy kende ko bâtir nde batindio na mboka wana yo ke yo ndo bandi ko kende côté ya sango malamu okena mutu to okende kaka yo na famille na yo okei na mboka wana oke ko banda sango malamu na mboka wana oke ko bâtir batindi yo kuna balobi pasteur kende kuna kende ko bâtir évangéliste kende kuna kende ko bâtir donc yo mto bandi ko kende kote ya na nzela bande ko boya bandi ko tanda kundako osangisi batu ti osali église bandi yo pendengo sali bongo okobota pe bana pe okobimisa bango kotinda bango pe bakende ezalaki bongo égoïsme lelo eye ndenge ni ndenge bible lobi ete na tangu ya suka bolingo ya bato ekosila bato bakoma be égoïsme bato bakokoma mitema mabe lelo mitema mabe ekoti na kati église bato bazana badon wana ezosala lisusu te mama badon wana ezosala lisusu te pourquoi badon wana ezosala te parce que bakambi ya lelo bakangi bisika nyonso alléluia vie ya partage eza lisusu te lolenge bapapa na biso bakambelaki biso bango balingi yango lisusu te yango balobi ete batata na baza babola balobi ete lelo landa langage ya basali na nzambe ministère na ngai église na ngai papa musali na nzambe azoloba ete ministère na ngai église na ngai
bafidèle na ngai donc église eza ya nzambe bafidèle baza ya nzambe nyonso tu eza ya nzambe ntango biso tozokola nayebaki kaka église ezalaki catholique missioni armée du sali l'église onga nayebaki témoin de Jéhovah mais nazomona ete catholique soki aorganize eloko wana mpa na biso abengisi neti atindi lettre na ye keno kora la missionnaire ya koyemba kuna omona bapaster baautorize bokende koyemba kuna ndemo pe missionnaire soki ke baza na posa ke bainvite kora la catholique bainvite bango pe baye koyemba armée du sali ezalaki ndenge moko donc bolingo moko ezalaki kowela nezalaki te ezalaki te pa bapaster ke no même na kati ya kote ke no wana atei évangéliste atei ale pasteur alobaka ono ndeni ni évangéliste bato balingi mingi koleka ngai eloko wana ezalaki te bazalaki na bolingo o bazalaki nango na bomoko bazalaki kosolola lelo papa soki atelemi e abandi ministère asali église azwi bandimi na ye omona alingi te bandimi na ye bakende na église ya mama Kalambai même si séminaire eza na église ya mama Kalambai mais papa alingi te bato bakende pa ya mama Odeti pourquoi mama Odeti akobotola bandimi na ye eza makambo mama oyo ezoleka kati ya bato mpe bazoloba yango keno bokende kuna te na permettre bino bokende te bazoboya makambo wana mama papa eza makambo ezoleka na kati ya église donc pasteur akomisi bandimi bato na ye société na privée ici fait yo kaka ke no mundimi wana bimaki akendeki kuna ozui problème na pasteur ozui problème na pasteur pasteur na kati église soko tali pasteur mama pasteur après mama pasteur bao nyonso balandi donc soki mwana na ye te leki na ye cousin na ye neveu na ye nièce na ye master na ye donc abenga pire na ye o babeta ne masolo akati ye wana bangwanda baosala misala na kati église yo ndeko ata oza na don yango ndenge nini oteyaka oprofetiza kosala soki ndenge nini okovandaka na nsima kuna donc ndongo ozala kuta okomi ennemi ya pasteur okomi ennemi ya mama pasteur pourquoi bazomona grâce eza kati na yo yo okoki koleka te soki yo oleki na grâce wana okoya kobotola eloko ya motuya eza kati na bango donc alingi te yo oleka bapasteur bakangi domaine wana balingi te bato baleka liboso pasteur alingi koenseigner bato te po ete motu avance alingi koenseigner mutu te alingi kolakisa mutu te ete non nalaki nazwa mwana oyo mpo namoni ye aza na likabo wana donc ye mpenza aza gagneur d'âme mpo namoni déjà ke non soki azoloba na mutu ayebi koconvaincre bato ore enseigner mutu afongola mutu alakisa mutu mpo mutu akende aganye lisusu baame ebele aya na bango na église omona pasteur akomo combattre mutu wana pasteur akomo combattre ye akomo fina yo akomo fina yo donc soki opusani mpe na pasteur azoyi biso kaka zela donc ozozonga nasuki nanu wana comme ça bandeko nzambe apambola yo esalinga mpasi mais tokandi kovivre makambo oyo amen ya solo na mei kozonga nsima mokeka nde mama alobi tozongaka mpe nano mwa nsima amen po so tozongi nsima ekopia mayele mpona kofungwama oyo ezoleka lelo amen ya solo soko otali na ntango ya kala balobi korale okomona na korale ate eyindi ebana korale baza kaka wana bazali mpe kaka na koyokana oyokaki te mokolo moko mwana korale autaki na lelo mingi yaki catholique autaki na paroisse exemple Saint Gabriel mpo baswani na dirigeant akomi na paroisse Saint Joseph akomi koyemba kuna jamais mpo mona bolingo yalaki okomona azali wana atuki solution kaka wana ana suspension mavandi ka église na bango tomoni kutu bagene okomona basente ye balobi yo koyemba susu te mais suspension baza koya église mikolo nyonso toyokaki te ke suspension afongoli église non toyokaki te suspension afongoli korali na ye ezalaki te mais atosaki mpo liloba ezalaki wana po oyo mpe azalaki liboso azalaki na liloba mpo azalaki kokabola liloba mpe ayebaki do ndeko ozalaki kolobi oyo toprépare ye bandeko oyo nazoloba na bino eza verité botala kaka na kipagano na kati ya ekole mwana moko mwana wana bazali komatie classe bamoni ye mayele eleki mais directeur aza komatie classe
bato ebele bayebi surtout avai na ville temple bayebi oyo babenga bango basurdoué. oui mwana wana na 15 ans a passé examen ye wana passé azwi baki na ye diplôme na 15 ans lelo nazoloba na bino mwana wana aza na niveau moko plus élevé mpo na nini bazalaki komatisa ye mpo bazalaki na motema ya égoïsme te motema ya kofele te omoni baza kotala babi te mwana oyo azali boye tofungola mwana oyo akende osala eloko na ye mpo aza na eloko ne eza nzambe esa tie ye nzambe apesi moto eloko na ye koma yo na eloko nzambe apesi moto yo banda kokende kofrene yango elingi oloba ndeko wana oyo afrenaka aza na nzambe te soki otali ye na mosika aza na nzambe te ndeko soki omoni makambo ya bona kati epai ozali banda kobondelela mpona paster na yo banda kobondela kokima te banda kobondela mpona mosali na nzambe mama soki ozali eloko akokotindela nzambe apambola biso apambola bino vraiment nzambe abakisela biso mingi tolobi ke bozali wana mpona biso biso mpe toza mpona bino toza na mpona kobakisa vraiment eloko moko ya sika kati na bomoi na biso nyonso tu oyo biso toyebaki te vraiment toyeba koyeba vraiment bible ekosi te bible ezali koloba ya solo bible ezali témoignage oyo ezali na bomoi maloba na nzambe ezali yango nde eza kozongisa biso na nzela bible elobi na biso ke car les hommes seront égoïstes bien aimé dans le Seigneur ils seront égoïstes égoïstes ça veut dire bakozala bayimi bakolinga lisusu batu te akolinga kaka ke akozala kaka akomininga kaka ye moko akozala na posa ke ye moko a avancé bamisusu basala nini batikalaka na nsima mpona nini ye akende liboso ezali malamu te na kati ya makambo nyonso tuna soki totali malamu nzambe azali te po ete nzambe aza bolingo nzambe azali bolingo bien aimé dans le Seigneur nyonso tu wana ezolakisa ke olingi avancement ya moninga te oza na posa ke yo moko okende liboso po ete baninga mosusu batikala nsima nazali kobeta sete bible elobi na biso ke bato bakozala bien aimé dans le Seigneur bakokoma irréligieux. Alléluia. Amen. Tozali toujours na 2 Timothée chapitre 3, tozali na verset P 3. Bible lobi na biso ke batu bakokoma irréligieux. Irréligieux bakolinga lisusu makambo ya nzambe te, bakosepela lisusu na nzambe te, bakolinga kutu ba vivre na bango lokola ba pakano. Voilà pourquoi tous komona ke ma œuvre ya ténèbres, œuvre misala ya nzoto ezali ko manifester mingi na kati ya lingomba. Pourquoi? Parce que égoïste ezali kati na lingomba na nzambe. Voilà pourquoi nzambe azana posa ke tolobela makambo oyo batu bakokoma irréligieux. Pourquoi batu bakokoma irréligieux? Parce que y a une puissance ya ténèbres ezali ko combattre mutu. Ezali ko combattre église. Tant église ezali ko kotisa makambo oyo ezanga tina na kati ya lingomba bien aimé dans le Seigneur batu bakokoma ba irréligieux. Amen. Batu bakozala mosika na nzambe, batu bakosepela susu na makambo ya nzambe te, bako préférer basepela makambo oyo ezanga tina, bazala na bango na mokili, basepelisa mokili ke bakota na makambo ya nzambe. Voilà pourquoi nous sommes là tozo kobeta sete pa na biso basai na nzambe. Et pas ya servante en nzambe, et pas ya serviteur de Dieu, et oyeba komitala toyeba komitala na kati na biso na kati ya makomi oyo biso tozo kotanga lelo o nzambe apesi biso na kweli place nini. Alléluia. Nazali place ni par nanga ezali wapi na kati ya message oyo soki mama par na yo ezali soki par nanga ezali vraiment na ko se repentir na ko se repentir po ete bible lobi na ngai ke donc mwana na nzambe akoya akosambisa église. L'église sera jugée sévèrement parce que l'église ezali oyo ezoyo kalilo balanzambe tango nyoso esengeli yango e bongwana. Voilà pourquoi ceux qui tango ozali komona ke okomi irréligieux olingi lisusu makambo ya nzambe te okomi vraiment mosika na nzambe il est temps que tu retournes encore devant ton créateur car il est bon et il est merveilleux. Soyez bénis, soyez bénis. Ya solo bali konanga ndiki mama uti koloba. Moi, verset où tu es là tout à l'heure, tout total dans Jean 7. Jean 7, verset comme on en a 17. Et le but absolument est comment pour l'injustice. Yeswa le Bible. Si quelqu'un veut faire sa volonté, il aura, si cet enseignement vient de Dieu,
aussi moi qui parle de ma propre initiative. Celui qui parle de sa propre initiative cherche sa propre gloire. Mais celui qui cherche la gloire de celui qui l'a envoyé est vrai. Et il n'y a point d'injustice en lui. Amen. Deko, luka oluka gloire ya Nzambe. Soki oza koluka gloire ya Nzambe, okotambola la vérité. Donc la vérité on okotambola ndenge nini koloba. Tango oza komona oyo Nzambe azali kotalisa yo ke ndeko yo ngana ali pasteur. Mais ndeko azali na doboy. Parce que tant qu'on ndeko aza na don na kati na lingomba, yo tango ozali mokumbi ecclesia ndeko Nzambe akotalisa yo. Mpona nini o encadrer ndenge mama alobi awa. Tango tozalaki na bapapa na biso spirituel, bamama bayebi ndenge nini mwana oyo nakoki kokumbela ye epe akosala tobengaka suivi na nzela ya monoko na lopoto akolandela yo. Mais lelo oyo kolandela ekoma na situation mosusu. Soki ezalaki makambo makuta ndeko kozala ndeko fidèle ya pasteur. Okokoma ndeko fidèle ya pasteur akolandela yo. Okozwa na poste mbala moko na église. Oro poste aza kobamba yo ta connaissance biblique eza te. Eloko moko ya motu eza kati na yo te. Alors ndeko luka oyeba nini oyo ozali kosala ya solo soko obengamaka na Nzambe ozala pasteur. Luka oyeba nini oyo ozali kosala. Amen, amen. Yango wana oyo azali kokanga azali kokanga nini ya mama atika, azali kokanga eloko Nzambe apesi ndeko atika ndenge Nzambe azali kokumba eloko akaboli na moko ye lokola aza mokumbi etonga ayeba ndenge nde ya kosunga. Amen. Nzambe apambola biso. Apambola biso, apambola yo pe papa, vraiment tolandi yo pe na bokebi nyonso tu. Vraiment eza litomba mingi koyeba kokabola omoni ke soki toyebi kokabola vraiment tokozala décharger okomona okozala mokumba mingi te papa nayebi ke ata lelo na bimi nayebi ke natiki bana nga molimo bakosala nini bakoyeba kokamba lingomba bakoyeba kolesa pe bapate ya Nzambe mpona nini balakisami bayebi ke papa aza na confiance na biso papa alingi biso papa alakisi biso esengeli na biso kosala volonté ya Nzambe ata papa aza te tokorespecte mosala na Nzambe lokola yango esengeli. Mais soki bana na donc bayebi eloko babengi partage te bayebi te ke ebi kolakisa bango ata te ke bakambaka boye ou bien babondelaka boye ou bien basalaka boye papa tokobokola ba incrédit tokobokola ba incrédit tokobokola bano babengi bango bakisimbi oyo avanda maloba Nzambe ezali mais moyen abimisa yango eza te etondi moyen koloba eza te papa vraiment. Comment un homme de Dieu, donc un responsable, au moins qu'un homme, donc au vandi na muntu, avant pendant 10 ans, dans kati ya etonga, au début qu'on paie sa responsabilité, te papa. Vraiment, wana to bengi ke Bible bi ke car les hommes seront égoïstes. Car les hommes seront égoïstes. Tina po wana omoni ke mama wana yaka mikolo nyoso na kati ya ngomba. Mama wana za na pose aza ayaka. Pesa ye musalo bi ke mama Zwa musala oyo zalata protocole salata musala protocole salata musala bo po ba misuba koka koloba te ba biso Nzambe benga ba papa na eliko ebisa biso ke to sengi esengeli to sala kokeba na lingomba Nzambe mutu mususu zo mone boye avanda kana kati église aloba ke loko te maloba Nzambe vanda. Amen. Maloba na Nzambe vanda aza ko juger yozo sala mais aza ko juger spirituellement yo moko kutu oyebite azoko do maloba Nzambe vanda. Voilà pourquoi esengeli to poussa ne pas na bapate. Amen. Oyeba est-ce que eta ame mutu wana eza lolenge nini comment mutu aza ko vivre na kosala ni po mama oyo aiba ko avancer papa makamuno se bongaka malembe par sa grâce nabi que ce n'est pas facile pour le moment mais bit le ko la Bible lobi na biso kati na Romains 10 apôtre Paul lobi que mosuwe ezali que mutu moko kaka bika. Amen. Mutu moko abika papa mutu moko abika soki mutu moko abiki lingomba ekobiki sama papa soki ame moko ebiki ame moko
ah nzambe asunga biso okomona mutu mosusu aza na kati église aza na posa sala amen aza na posa sala ou bien te ayemba omona bato mosusu babike biso bayembi tosi tokoka mutu mosusu akota te mutu mosusu abakisama te ezala te une intercession au biso tosi en tout cas tobali moyen tobakisa mutu mosusu aza te ntango mosusu bino boza na bino batono vide mais mutu bozotia l'écart ye wana nde nzambe mutu asalelaka Amen. ye wana nde nzambe mutu asalelaka mutu ozo bozo koignore wana bolobi ke ye te ye nde nzambe mutu aponi. Voilà pourquoi nzambe totosenga nzambe apesa biso peda miso ya molimo po te bible lobi na biso sachez que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles, les temps difficiles dans l'église. Voilà pourquoi l'église a fait la misu, l'église a yeba biti na ya, alléluia, a yeba rôle na ye, alléluia, a yeba rôle na ye. Pourquoi naza église? Je suis église pour le Seigneur, je suis église pour encadrer, je suis église pour faire du bien à tout le monde. Vraiment soyez bénis, que Dieu vous bénisse, soyez bénis, soyez bénis. Shalom, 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 peuple de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen. Soko yebi bo solo nde bo solo ekokangola. Tolobi église lelo ki égoïsme koti na kati église pasi ezali na kati ya mabota. Yesu ye moko azalaki nzambe esengelaki enseigner bato esengelaki alakisa balobi te tangu nyonso Yesu azalaki na synagogue nzambe apambola mpona verset ya ndeko apesi biso na proverbe 27 chapitre 27 3 toyebi te soki elobi nano nini donc Yesu ye moko azalaki na kati ya azalaki ntango nyonso na kati ya synagogue Yesu esika nyonso azalaki koleka azalaki koenseigner bato bakolobi okomona avandisi alakisi bato bayekoli donc ye azalaki na bayekoli azalaki kotambola na bango mais azalaki kovandisa bango kosolola na bango lelo baenseignement na kati église oyo esalaki ete bato bakola eza lisusu te na kati église nyonso wana pourquoi parce que pasteur azobanga enseigner bato soki alakisi yo mpenza na mozindo yo koyeba okosala nini okoleka ye nzoka kali alaki fierté ya bapapa na biso alakisa mwana mona ete mwana mati mwana akomi makasi akomi likolo mwana akomi kosala pena musala na nzambe munene wana komona papa aza na fier wana azoloba ete keno oyo aza mwana na ngai nga mwana nga molimo nga mutu na boti eza esengo mama nga nalakisa mwana kokumba velo lelo mwana so akombo kumba velo nazomona ete no nga nalakisi mwana kokumba velo nde nalakisa jeune garçon na nga kokumba voiture so na moni azokumba voiture na oloba nini naza fier ya komona mwana na ngai kokumba mutuka po ete ngai moko nalakisi kokumba mutuka mais lelo ba pasteur papa bali kolakisa bana te na kati église okomona mama moko papa mona kati église asali 10 ans 15 ans papa wana aza capable aza même incapable donc akoki kotelema liboso te asala modération papa na koki kote mutu asali 15 ans na kati église akoki jamais kotelema liboso afongola bible abanda koteya bato sango malamu donc azokoka kosala ngo te pourquoi parce que aza enseigné te balakisa ye te alakisa mite na makambo wana ayaka toujours na église avandi ayoki église esili abimi akei mutu mususu atikala kaka na ki protocole lokola azalaka protocole ça fait des années ko sala 20 ans église ye kaka ministère à protocole jamais baloba na ete non babenga yango baloba bien ministère atelemaka wana kaka ye asalaka protocole donc jamais mutu wana bapesa ye bible balobale ete non mama papa lelo yo mutu komema biso ata na bakiti ya semaine o dirige biso kamba biso non ezosalama te na baeglise yango wana batu lelo mutu akomi batu bakomi kodébrie na ndenge na bango nzoka nde mutu alaka aza na eloko wana eza kati na ye mutu mosusu aza na don wana ke non soki atelemi kote ya bato sango malamu oyoka bato azoconvaincre bato liloba mpe ezokende mais sikoyo lokola ayebi mpenza te balakisi ye mpenza te mpo balakisaka balakisaka napesa témoignage na nga moko mosusu tosala émission nalobi ete ezalaki na mama oyo bazalaki kofinga nga na mama wana mais eloko bazalaki koyeba te ke mama wana azalaki koforme nga papa ezalaki mama nayaka tous les jours na ndako na nga soki tovandi abifongola bible tofongoli bible omona abiluka verset mosusu natangi verset na abi ocomprendre nini soki na explike yo mona abibongo te allez to bando partager habitala bolingo bolingo tiens ce qu'on a monde actuel boy donc tozo partager na après tant to partager biso mbale sili abina nga telema siko yo pasteur nga na vandi nga mundimi banda kote yanga
olandi papa na kati église ntango biso tozokola nayebi ete tozala kozala na partage omona tovandi boye biso nyonso boye neti na bakilti matinale wana bakilti matinale obe na bapokwa kaka boyebole paster aote boza na frère mo akambaka bino po paster souvent azala komona na mingi dimanche dimanche pas tous les dimanches que pasteur a été à Kabino, banda les premiers les 30 kaka pasteur yemo lelo to mona ba pasteur ba koma bongo banda les premiers les 30 yemo kaka diacre na kati église ate ya kate ba diacre ba te ya kate ba au deuxième pasteur évangéliste ba na kati église ba sala musate pasteur yemo kaka akokamba kilta tongo akambi ya midi akambi ya pokwa yemo ozomona ke égoïsme. Et pourtant, ça n'a pas de carte église. À Kolo, ancien, yo, ngana ko kambana tongo, yo, te ya na après-midi, mais non, yé moko a te na poko, a tongo, a te na midi, pe a te na poko, a kangi nyoso yé moko. Siko bino boza wana, bosa msala nzambe mokoni. Po nzamba tie loko kati na bino. Moye bosala yango ezate. Tobungi te tozali, tozo vanda na kati église, omona ba yebo lelo balobi, diacre alobi lelo to partager. Toza na partage. Alobi bon, toza na livre ya Acte 1. Acte chapitre 1, tu na verset 1, tu na 15e verset. Donc, mutu na mutu, tu peux 5 minutes ou bien 10 minutes, il y a méditation. Mutu na mutu, atanga, ce qui te ici, comme ça, tu as la tour, mutu na mutu expliqué, verset na ye, oh, il y a comprendre, l'imbolango selon, ndenge Saint-Esprit a aspiré. Bon, ils ont la somme, soko yebite, ngai mama, oyebi ke ne bandela ke mona baninga ni soso bazo tuna bango, bazo ko expliquer, siko mona zo tala tala. Nazo kokate, siko ta ikoma na tour na so babiloba, omona nga binga na so yeba ngani na koloba te mais mama otangi nini ona tangi me kasi limbola nazokoka te siko na komolo bangabi mindini ya lobi makambo yipa lobi me nga siko ndilinga na okoloba te na kon na zongi na ndako na ke ko vanda e komo sanga soni chaque fois soki to yeba ninga baloba nga na koloba te na zongi na ndako na bifona sala effort nga pe na banda koloba siko na banda ko expliquer nde baninga pe ba explica yango zo sala te ete mutu akota na mozindo ya koluka nzambe mutu akota na mozindo ya bonzambe abanda ko cultiver aluka kota na kati ya donc na kati ya connexion na Saint-Esprit mona mutu akomo bondela etindi mutu abanda bondela ete nzambe sunga ngai nde baninga bazo sala nga pe na banda ko sala bongo ezali biloko esalaki ete biso to kola na kati ya bonzambe esali ete to kola na kati ya liloba nzambe même si okokangaka verset biblique te mokomona verset na bapesaki Acte nde na lobi Acte chapitre 1 verset 1 na 15e verset omona bino nyonso tamusu nzamba atie bino nyonso na 10e chapitre ndeko limboli na 10e chapitre wana mususu limboli na 10e chapitre mususu pa limboli na 10e chapitre esali ke yo pe okokai kokanga verset te okangi yango po wana lobeli yango bino so bolobeli ka moko wana me mutu na mutu à s'exprimer selon molimo na nzambe e kambiye lelo biloko wana na l'église ezate ezato omona mwana moko abotami na kati église azokola na kati église akomiti na âge ya 15 ans aza même pas na donc ayebi même pas nde baluka verset biblique ça yango tozolo ba esprit ya blocage na kati ya mabota mama Antoinette kola pambola yo eza esprit ya blocage ozo permettre que batu bakende liboso te donc eza penda donc oza posa que donc ozo tia limite na vie ya baninga donc yo kokende liboso te yo kotika na kaka bongo na se yo ko avancer te okozala toujours derrière bien aimé dans le Seigneur. Voilà pourquoi il faut retourner dans la parole. Amen. Et retour à la parole. Pourquoi le Seigneur nous parle cet après-midi? Pourquoi le Seigneur donc alingi keto le balisusu pona makambo oyo etali égoïsme. Bien aimé dans le Seigneur, tika nzambe asunga biso afongola biso lisusu. Nali ko yebisa biso ke tango moto azali na kati na molimo égoïste akozanga molimo na lolendo te ezali akozanga molimo lolendo te papa donc azape na humilité te exact alléluia. Or que la Bible nous dit que l'humilité précède la gloire. Amen. La Bible nous dit Dieu sauve les peuples qui s'humilient. Donc oyo mutu azoko mikitisa te mutu azala posa kaka ke ye moko azala nyonso tu eza kosunga bomo ina biso te zosunga pe mabota na nzambe te vraiment biso susi na biso to souci na basali na biso basali mususu to biso onde nzamba che kati na biso souci na biso ezali ke
Mutumoko azala évolué. Amen. Mutumoko a avancé. Mutumoko je ne suis pas venu au monde pour rien. Je suis venu au monde pour servir Dieu. Amen. Je ne peux pas me reculer. Donc il faut que toujours j'avance. Je vais avancer pour la gloire de Dieu. Je vais faire quelque chose pour mon Dieu. Donc bon si ko muto ana posa les kamane wana sala. Mais si ceux qui esprit à l'imitation ezali. Muto ana ko kenende. Alléluia. Akokende liboso te, akosa nini, akoza toujours kozonga sima. Voilà pourquoi muto akokoma incrédule papa. Muto akokoma incrédule, akokoma akosela nzambe na kimia te. Azana pasi na mikakatano, azolo balakati na ya lobike pourquoi ngai bandana ya église bamona ngai te, bamona ka ba misusu. Asela nzambe kati na kimia te, akoza apena esengo te. Voilà pourquoi il faut partager. Il faut partager. Papa, au moni que, alléluia, ils ont la puissance de bakake, ils sont mingi, ba frère, ba sœur, ba demeurer ensemble. Amen. Ils sont mingi, li bota na nzambe, ba oume l'ensemble. Donc, tant que ba oume la kati na bomoko, donc, Moussa nzambe koyeba okende liboso. Amen. Moussa nzambe koyeba kotambola malamu. Ndakisa malamu tokoki kolanda tolanda ka batata na biso o basalelaki nzambe o tobengi bango batoma na nzambe basalelaki vraiment nzambe donc na kobanga nzambe na bopete nyonso balakisi lelo biso soki tozoloba eza ngolu eutaki etika batata wana tovandaka ata na ban tozoyoka na mama présidente bazalaki wana bazolindisa biso babike elengi mwasa kozala boye ndego lolingo na ya koloba lolinga ko se comporter nyonso wana ezalaki grâce ya bapapa na biso. Voilà pourquoi nous sommes là pour parler de la part de l'Éternel. Merci beaucoup maman Odette bakisa ya moke lisusu likolo ya oyo boyotoloba balobi mpo to éclaircir moke bandeko mpo tobalola maloba te mpo toza kati na liloba bandeko ebi tala mangomba boni oyo etondi lelo na kati ya mangomba wana tala meme yo epai yo ozali yebisanga kobanda lendi ti kokóma na mokolo ya poso totiki dimanche po dimanche biso nyonso totondaka dimanche biso nyonso me banda lendi ti kokóma na mokolo ya poso tobengi samedi yebisanga programme nini ya église na bino pai batia enseignement yebisanga kaka tala église na yo po ekoma église na bango te balobaka c'est mon église oyo église na nga oyo ezali vision na nga moko omoni ndenge balangage yango ezala ezali ya nzambe te balobi ezali vision na nga eza église na nga donc soki yo ye na église na nga il faut se soumettre na loi na nga na badroit na nga epuis na baobjectif na nga kolo osunga yango na bandeko ntango boza na enseignement te bokofunga bandenge nini eloko ya butu ya liboso parce que kobanda lendi boka na problème oka choriste barepetaka samedi oyo toza na prière ya combat mardi oyo toza soki na prière ani esili yo yebisa ngai mokolo oyo bozali na enseignement mwa journée kaka moko balobi ke église na biso enseignement ezalaka jour boye ezali te or ndenge mama alobi tata wana 15 ans 20 ans azali aza mpe na liloba oyo evanda parce que nzambe apiaka deja moto na motema eloko na ye ntango avandisi esika aza na eloko donc atindi wana epa na yo mais mama yebaka mpe lisusu bamosusu omonaka na bavandi aa na eloko ya nzambe mais ayebi mpo enseigner mokambi mpo aza na eloko te or ntango sikoyo moto aza na eloko ya nzambe lokola avanda na mosika ntango abandi kobimisa oyo nzambe apesi ye oyebi asalaka nini akomi moto ya rebele bakobenga ye rebele azoloba vérité mpo aye na vérité mais aye na vérité mosuni te aye na vérité ya parole aye na vérité ya parole mama église moko eya kuta ebele ezali ebele biso tozoluka soutien na accompagnement na suivi ce qui manque na église ya lelo eza te soki oyoki ndeko wana azalaka suivi soki ndeko wana ayakaka na mabonza ya plus te nayebi te soki ndeko wana ayakaka na bakado ya plus te mpona paster nayebi te ye nde azwaka suivi ata soki asali 3 jours ayete paster akomoni na ndako naye oyo naye kosala suivi mpo oye te tobondela mais bandeko oyo baza wana bozomona bango tebi mpasi na bango oyebi ntina nini baza koya te
mais balobi tozali koaider bato mpona mabonza eloko wana mbala nsima tolobeli yango te mais toboyi kaka mwa lokola flash po eza na kati ya makambo tozoloba kaka égoïsme mais égoïsme wana ebaluki na sens ya flatterie oyo baza kofrene baoyo baza na nzambe mais yo oza komitalisa na baoyo bazali na bozwi mpona pusa na pembeni na bango epuis nazwa poste napesa ye mais oyo aza na eloko ya nzambe esengeli kozwa poste oyo ezokabela moninga ndenge mama otoloba ata komodere ya pamba aza koleka te mais baza kozwa motu moko boye aza komodere olandi mpe modération yango ezosimba te mais kaka mpona nini soki camarade frère te soki toloba ni bon frère te ekoza mpo eza clique na ye ki égoïsme na baeglize tomoni meme na kati ya bayembi tozwi mpe ya motuya mingi kolabakisele mingi bino nde bozali kopesa ya motuya kola nzambe azwa lokumu na kati ya église tomoni meme okokende bo église paster azokamba mama paster aza wana azokamba so oke na louange bana na bango moko lelo kutu bakorale mpe na église ekoma na baéglise rare okuta bakorale ezali donc ekoma kaka louange musique c'est tout donc bino nyonso bovanda kuna baactivité nde tozalaki nango kala baécole de dimanche ke bana mike meme baza encadré oyo baza nano mpenza mike makasi wana baza encadré lelo biloko wana nyonso ebunga na kati église eza lisusu te paster ye soki aye alleluya paster soki ye aye atelemi liboso paster soki ye aye atelemi liboso azolobela bino déjà que moi dans mon église doctrine na biso eza boye azopesa bino doctrine na bango soki yo olingi doctrine na bango te ou bien obimi na yo papa likambo ya suivi oyo lobi suivi wana lelo eza lisusu te ebele ya bapaster bazotema liboso abike ngai soko oye na église na ngai oye soki mpo oye na yo te yo moto koyeba soki omoni okokende na yo kende na yo ozokende na église paster soki amoni yo te paster soki amoni yo te ke o mama azomonana te papa azomonana te okotikala komona omona tanga kala ba telefone ezalaki te ba papa biso bazala kobeta makolo mona penza longwe distance mulai mpona kokende kolanda kaka mutu moko oyo azomonana te pourquoi ndeko wana azomonana te ntango mosusu aza malade ntango mosusu aza égaré diable déjà sa récupéré ye tokende toyeba likambo ezolekela ndeko na biso po ete soki eza égarement to récupéré ye toteya ye mpo tozongise na nzela soki ezaki aza maladi tobondela mpo na ye po ete abika biloko wana lelo eza lisusu te na kati ya basali na nzambe soki amoni yo aye apesi yo mbota alobi nzambe apambola yo ndenge oye soki mpo ye na yo mpe te il s'en fout aza kuna taluka yo ayeba soki problème nini alobi ete donc ngai soki ozozela ngai nalanda yo okozela ebele mpo nga jamais okotikala komona ngai na ndako na bino mpe ngai nabondelaka bandimi te soki oye soki oye na yo te vanda na yo mosusu mpe akoya na ye kaka donc bato baza na bolingo ya bato bazokamba te baza soki paster ayoki kono ser wana kuna kutu balobi akomine na bar akomine kokende banganda zongeli ne vine ya banganda zalaki nango paster oyoka maloba paster eza nini akende kaka de toutes les façons aza na ye mpe ndenge wana bato babongwana na bango te ore alata susi wana ete mpate moko abungi nazonga nakende kolanda mpate wana to convaincre ye po azonga nzambe asalele grâce po ete moyini azolinga aboma ye non paster atiki yo kende na yo na pasi na yo donc bolingo eza lisusu te paster azomona kaka bien nga lokwa naza na nga bien église bato bazoya na bango mbongo na nga mpe ezokota nango bazosalela donc onga naza nango besoin nazovivre yango na suki wana donc na suki wana naza na ntina bandimi te tozokritike bapaster te me tozoloba makambo ekotisi mpasi na kati ya corps actrice yango esali ete bato babungi bato batelengani bato bazoyeba susu eplace bapesa motu te isifia kende kaka esika na mosali na nzambe alobi na ete mama yesu alingi yo mingi makambo paster na bango alobaka na ye te omona ke na ye na baeglise na biso lelo bato baza ebele me na ntango akala bato bazalaki plus ebele koleka na baeglise me paster ayebaki mondimi na ye nyonso oyo kobanda na oyo ya liboso kino na oyo ya suka mpe ntango azotelema liboso azoyeba nani aye te
nani aye nani ayete nani alemi azoye okoloba te mais ndenge azotaloka azoyeba déjà que non mwana oyo aza bien te aza na baproblème omona kopusana pene na opo ayeba ke problème nini oza nango eloko nini ezolekela yo eloko wana basali na nzambe eza lisusu te po alanda meme moto aza na matanga fe ezala moto bazali proche soki boza proche ta tozwi matanga otikala komona ye te akoya te na kati église mpo basoutenir financièrement motu donc moto oyo aza proche na bango ye wana soki azwi matanga omona na bamama présidente bakomi kolanda o ndeko na biso tela azwi matanga il faut tolanda il faut topesa wana omona bato bakomokangisa bambo bakomopesa mais ndeko avandaka na suka kuna na coin wana azwaki matanga azwaki matanga ok ça va esili omoni même pas soutien église omoni même pas bato baya kolanda yo ntango mosusu bato bakoya kolanda yo oyo ozalaka na bango plus na kati église bango wana baye kolanda yo mais bato baya kofandisa mpenza bato église baya batei mpe na kati église omoni bango te pourquoi parce que bango baza na clique na bango oyo bazalaka nango où est l'amour bolingo eza wapi soki yesu aza bolingo yesu aza moto azosangisa bato mais lelo bolingo eza wapi soki badivision ekoti na kati église bato bazomema badivision wana baza nani basali na nzambe mosali na nzambe alingi plus mamodeti ke papa na biso aza na mopanzi alingi plus papa constant ke alingi mwana na biso aza liboso na biso kuna non basali na nzambe bazokabola bango moko azomonisa penza ke nonga alingi nanga plus ye wana ke ye wana mutu mosu aye na kati église aza na likabo aye na posa sala mais bopermettre ye te apusana pe na bino bopermettre ye te asala mosala oyo oyo ayebi wana alingi asala bomonaka soki ya bandi kosala neti kaka ke non azwa succès koleka bino bozongisi esima oyebi na yebi église mona kati église wana papa mama bana bapaster bayembi banani bango tu bana bango tu donc muto oyo mondimi atoyemba kitoko ndenge nini zala na sima jamais otikala koleka liboso papa ba aussi batia balobi bango wana ata na répétition monanaki te ata sali 3 mois 4 mois yaka na répétition te mukolo koyo totikeli topesi ye grâce o nzambe na biso aza nzamba mawa leka na yo osala mosala mais pendant 3 mois na mutu wana yaki te boyebi ndenge atambolaki boyebi makambo mutu wana asalaki est-ce que azalaki toujours na vie ya prière mutu wana po bino bozwa nze bopesa ye nzela mukolo kaka ya ye mbala moko bolekisi liboso pourquoi parce que aza bras droit ya pasteur aza mutu moko o azalaka na bango aza mutu moko apesaka nini égoïsme ekoti makasi na kati église toluka tochange tozonga mpenza na bonzambe tozonga na bolingo wana tose soutenir yango tomoni tokomobenga bato mosusu oyo batomboki mutu aza motomboki te azoluka esika moko ya kimia po asalela nzambe akoti soutien eza te kimia eza te bolingo eza te mutu alingi ye te mutu apusani pene na ye te yango omona mutu abimi ake lisusu ake koluka lisusu kote mosusu babengi bato barebele tomoni baeglise etongami ebele bapaster mosusu soki olandi paster azoteya ozoyoka badega ya kosakana te ozoyoka badega liloba na nzambe eza transforme na ndenge ya mabe azoloba ngo ndenge esengeli te pourquoi azoloba ngo ndenge esengeli te parce que azalaki enseigné te amema abimi kaka na mwa connaissance na ye moko aza nango ake nango pala akomi koteya bato sango malamu ndeko moko alobi na ngai ete alobi no libala ya bateyi bango na église ke no libala coutumier ata babali na bango yo na famille te eza nango problème te oyo eza très important eza likambo ezoleka na kati église yoka baenseignement ezomemama na kati église pourquoi ki égoïsme na kati église soki tata wana azalaki enseigné malamu to mama azalaki enseigné malamu akoki komema message ya bongo te po alakisamaki alors basali na nzambe tolakisa biso liloba na nzambe bolakisa biso comment se comporter yango tomoni na ntango akala bapapa na biso ezalaki mpasi mpo yoka paster moko apengwi ezalaki mpasi mpo yoka paster moko akwei na ekobo paster moko ayibaki mbongo ya bato paster moko akosaki mutu paster moko asalaki mutu délivrance ya mabe paster moko non parce que batambolaki na kobanga nzambe tozonga retour à la parole nzambe asunga biso bandeko na ngai ndenge boyoki mama olina hotel koloba na biso awa tofungwama nayebi te soki bozolanda moko na biso na kubakisa toza kobakisa ezali kaka nde molimo santo eza kokumba biso ndenge mama ota koloba wana ebandela lobi tozali wana mpona kokritike te po toli wana mpona kokritike po so toyi mpona kokritike nayandi se teme otongai mpe tolobango te or soki tolobi teme oyo ezali nde mpo tosunga
bandeko na biso to abengi ba serviteur ya nkolo na mosala bozali kosala tala bizaleli na yo soki ezali kokokana par rapport ya liloba loka lelo nzambe aza konde kotalisa yo epai yo ozalaka soki ezali yango te meka kozonga na ligne na lelo toza kosala critique te tozoloba vérité po service oyo omoni bamama bazali kosala mpe biso kati na mission tozali kosala ezali mpona korécupérer surtout les hommes perdus. Amen. Parce que boni babungi boni bazokoka suka onosambela te boni okomona aza na ye na eloko ya nzambe mais po atombola makolo na ye ake na lingomba aza kokoka lisusu te po aza komona esika nini na kokende te po akonokutana na maloba moko eza kokorresponde na parole ya nzambe te akokutana na bizaleli moko eza kokorresponde na parole ya nzambe te bosiko na kokende kuna kosala nini parce que la Bible nous recommande, la Bible nous dit fuis le péché. Nga na monte pa Bible nous dit nga sauter péché. Bible nous dit kima. Ya wana ndeko lokola za kobanga na ye, abanga ka nzambe. Adape kobanga lisumu. Aboyi komi kotisa e pa yo amoni lisumu evandi. Ya wana bino batata na ngai. Biso nyoso kande tozoloba po tembi tozosanisana ka mayele. Soki omoni ke otambolaka bongo bandeko bayali na kati église ndenge mama bimisi thème ya lelo ke nzambe awuti kokabela ye na tongo soki mpe na butu soki na pokwa papa namoni ezali lelo motuya po esunga basali na nzambe mingi baoyo baza koetufe baoyo bazali kofina baoyo bazali kobomba na baoyo mpe bazali kopanza pourtant moto ana eloko na nzambe obengi rebele ti église momeko yina ye ti osali nini opusi ye akende libanda mingi ntango bazokende libanda mpa kosala so eloko epuis mingi omonaki libanda akomi ne moto amomeli masanga azongeli na ye makambo kutu aloso asala na vi na ye te mais ozali koyeba te ntango lingala elobi soki makala moto na motu na yo sikoyo elingi oloba nini kuluza ya likati maboko na yo. Amen. Alobi tia kuluza na lipeka. Oyeba poa na yango. Mais yo zwi kuluza otia na maboko. Ndeko. Talaka kozwi kuluza otia na maboko. Okomema yango ndenge nini. Oya lakisa ke biso nzela. Oya sukola kingai na yo. Azaki kuluza atiaki yango wapi. Lipeka na Yesu fraki ndenge nini. Ndeko. Mama eloka motuya baye nango. Nzamba pambola bango apambola biso nyonso tozali kolanda yo bozali kolanda meka koyoka ndenge eza kopesamela kaka kati na makomi luka kobongola mbala moko mama nzela na yo nana za kaka koyiba mwandama kola pambola yo papa amen abakisela bino mingi azongisela bino mingi esika euti vraiment tozoloba ntango nyonso ke toza wana mpona kokritike te tozana pona kobomisa musala nzambe esika o esika ezalaki mbeba esika mbebe ezalaki vraiment donc toyeba kozonga na nzela eza très important. La Bible nous dit délivre ceux qu'on traîne à la mort. Ceux qu'on va égorger, sauve-les. Mutu oyo azali traîner na mort esengeli babiki ça y est. Oyo azali égorger, qui est égorgé maintenant? Si ce n'est que toi et moi. Si ce n'est que nous, bien aimés dans le Seigneur, il faut quelqu'un. Dans le bakatam, nous sommes tous le bakaboyeke. Moutou azana libulu, moutou akobimisaye, moutou azana libulu te, moutou azana libanda. Amen. Moutou azana libanda akoeba kote escalier, poete ameka kosunga moutou azana libulu, poete moutou ana abima. Bien aimé le Seigneur, le boulot ezali place yamabe. Amen. Le boulot ezali kati na ignorance. Le boulot ezali na distraction. Le boulot ezali na makamwebele. Ezali na makamwebele. Oye koki kozangisa biso pe bokonzi ya likolo. Tant mosusu tozali kokanisa ke toyebi. Nous avons toyebi na biso te. Tozo komita musana kati na erreur. Donc erreur mutalongola kango muto akonja. Oyo amoni apesi yo alobi ke sala likambo oyo. Soki amoni ngo sala ki yango malamu
ya koyeba kocorriger akocorriger yango akomona ke osalaki en faute biso toza na seul maître maître na biso ezali parole de Dieu. Amen. Parole de Dieu, c'est la parole de Dieu qui nous corrige. Ce n'est pas nous-mêmes. Bible dit que l'homme ne triomphera jamais par sa propre force. Ce n'est que la parole de Dieu, bien aimé dans le Seigneur. La parole de Dieu, il y a des alliés, ezali moboko na biso, ezali plié na biso, donc ezali colonne. Mutu akoki kolongola yango te ata yo atanga tokoki kolongola yango te yango tozobaki retour à la parole soki okobundisa bundisa nde maloba nzambe kobundisa libota na nzambe te sunga libota na nzambe mposa nini libota na nzambe ezonga na nzela. Voilà pourquoi la Bible nous dit, bien aimé dans le Seigneur, la crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes dans les livres des Proverbes chapitre 15 verset 33, la crainte de l'Éternel, alléluia, enseigne la sagesse. Si tu as la crainte de l'Éternel, ce que vous en avez kobanga nzambe, tika maloba nzambe la kiso mayele. Amen. Tika maloba nzambe la kisanga mayele et la kisabiso mayele. Puis la Bible nous dit que le bien abiso que et l'humilité précède la gloire. La Bible, bien aimé dans le Seigneur, toujours le bâtiment nous humilité ya ngonde mutu eko tombo lisa biso eko mabiso musika po biso toza na ngote tokozwa ngo kaka soki biso toyebi komi kitisa toyebi kolukelo na nzambe toyebi komi tike pai na nzambe nzambe akoyeba kobakisa mingi ya koleka na bomo na biso na liko zonga lisusu boye bien aimé dans le Seigneur biso nyonso toza na kati makambo to uti koloba toza épargné te biso nyonso toza na kati Bible bina biso ke alléluia oya mona kate esengela tamboisa mutu azokomona alléluia parce que Bible dit que un aveugle akoki komi conduire mon côté esengeli mutu azomona sa nini a conduire tolobi te que vous êtes des aveugles ou nous sommes des aveugles. La parole de Dieu ezali mwinda na biso ezongengisa biso oyekoki kofongola biso misu ya komona pe mayele ya koyoka vraiment tozonga na biso ya maloba na nzambe soki yoko oza mosai na nzambe ti otambolaka na maloba na nzambe obangaka nzambe okoza na crainte en nzambe car la crainte de l'Éternel est enseigner biso la sagesse. Amen. Voilà pourquoi l'humilité précède la gloire. Quand tu écoutes la parole de Dieu yokango kati na komi kitisa nzambe akoyeba kopambola yo soyez béni pasteur Naomi olobi penza malamu kati na Actes chapitre 2 vraiment elobi biso malamu penza kuna na 42 na 47 vraiment tozonga pe na église oya liboso ekozala malamu église ya liboso bazalaki na biloko na bango bazalaki na lisanga bazalaki na bomoko bazalaki te ke na mutu ya parti plus te ke oya yo oya ngai non bazalaki na bomoko. Voilà pourquoi batamboli samaki na bolingo na nzambe pe na bomoko basepelaki na musala na nzambe biso peto sepela musala na nzambe kozwa parti plus te komona te ke o eza ya ngai wana kuna o doki nga na koki wana kuna koki te non nous sommes rien devant Dieu toza na posa ke nzambe wana a soutenir biso. Voilà pourquoi kola pambola biso vraiment pambola biso vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'était la vérité que Dieu nous avait donnée pour donner à son peuple. Donc peuple ya nzambe ezali ngai ezali yo tobeti sete ete basali na nzambe oyo nyonso aza mosali na nzambe azwi grâce ya kolanda makambo oyo ete tozonga penza na bonzambe ya solo tolongolaka égoïsme kati na biso tolongwa toboya ba oyo ezali succès ete non yozo lukaka mama oyebi ke makambo eza pasi makasi non mama fallait émission to continuer yango deuxième partie nango ezala deuxième partie émission fallait ezala tana mboka na biso to ça deuxième partie nango bien aimé que égoïsme eza entre basali même na kaka prendre basali na bana nzambe te entre basali na basali ngana zo telemela mama odeti na lingi te mama odeti a avancer na lingi te mama odeti avancer na ministère na ye nga funa za likolo na ye na lingi kolobela mama odeti te poso na beti lisola mama odeti bato bako découvrir mama odeti tant mususu bato balinganga bako tikanga bakolanda mama odeti tozomona ke égoïsme wana même na kati ya Facebook to comme na biso na suka même na kati ya Facebook
tozoteyana biso na biso tozoteya tozoleka mais mpo mona mosali na nzambe moko surtout baoyo baza élevé oyo bayebani tanto oloba oyo bayebani oyo baza populaire po atielo kaka ta je mapamba na likambo oyo ozoleka wana po atala ta oyo makambo oyo ozoloba batalaka yango te basala yango te batiaka jemi te mais toyebi ete batala yango na nkuku balobi ete bango baza basupérieur azoboya bato balandaka ye bamona ete ye azotala biloko na yo mpo soki batali biloko na yo yo oza na se bamoni ondireke non nguya na ye esili bato alleluya nzambe asunga biso donc qu'égoïsme eza makasi alingi kotia ata ameta alingi kokomante te po soutenir yo ke non avance maman avance papa kende liboso non makambo wana eza te eza te azolinga te mpo bato ne bakomona ete non pasteur na biso bien mosali na nzambe oyo biso tolandaka alandaki wana biso mpe tolanda toyeba non papa nga na kolinga nalanda papa na ngai kosa avandi awa azoteya nini parce que kolanda nga na kolanda peut-être nzambe mpe akolobela ngai na makambo oyo azoloba na ekobakisa implice kati na ngai nalanda mama odeti makambo azoloba mpo soki nalandi mama odeti nakobakisa implice eza na bato mosusu ko ozomona azoleka papa aza ta mosusu na mutu moko kaka azolanda ye bato baboyi kolanda ye mais bazozela kaka mutu oyo aza populaire aleka ta azoba nde makambo ezanga nango mituna makolo bato nyonso mwa bakosala nini bakola yake la vérité ngai nalaka muta vérité nazoloba vérité nous sommes là pour la gloire de Dieu tozoloba likambo eza solo mais na kati ya basali na nzambe oyo aza na mutu moko azolanda ye okoyoka azoloba makambo minene oyo eza ya solo mais un grand regret parce que makambo oyo azoloba ya solo ya minene wana mutu azobénéficie nango te parce que bato balingi kolanda ye te soki atalika amoni ke nani yango azolanda ye mutu moko kaka adouble soki ake kuna nani azolanda ye 100 personnes ye atikali place ya 100 personnes yoka ba amen ezomata ezokita amen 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 mais loko bato bazolobela amen eza te siko nga alingaka nanga bato ya bongo mutu aza ne ye moko kaka likambo ozoloba wana eke mosika te ezongisi yo kaka na malobo mutotanga Bible dit que car les hommes seront égoïstes. Exactement. C'est comme ça, c'est ça l'égoïsme. On parle de l'égoïsme. Voilà ce qu'on dit. C'est le temps où on va bongo et c'est un bassin dans un bassin nini. Tozonga. Parce que nous sommes des servantes. Les hommes de Dieu, les servantes de Dieu, bisogno sur tout ça nini. Tozonga dans zela pour nini. Nzambe aisala. Laisse-moi te dire quelque chose. Nzambe aza égoïste. Nzambe soki azaki égoïste, mais mokili eza ko résister te. Mais mokili ese kufa kala. Mokili ese kufa kala. Mais ezali par sa grâce. Eza mawana ye. Soki kaka ko tala lolenge na batu, baza ko se comporter na se na moyi. Ah, personne n'a ko vivre na se na moyi. Personne n'a ko vivre na se na moyi. Donc il y a que l'égoïsme. Il y a que bien aimé dans le Seigneur, l'hypocrisie dans l'œuvre de l'Éternel. Voilà pourquoi il est temps que Ngai, ceux qui n'ont pas kacha makamboana, Seigneur, enlève tout ce qui n'est pas à toi. Amen. Enlève tout ce qui n'est pas à toi. Où est-ce qu'on glorifie ta vie nanga? Où est-ce qu'on sait que nazala égoïste, kolo longole ango, pour te na kota bukonja likolote. Amen. Maman continue que le Seigneur te bénisse. Donc il y a un autre égoïsme. Et donc, eza partout. Balingi alingi te alobe na muninga po soka lobeli muninga zomona ete ye asili muninga wana mati nzoka eza nango bongo te. Te ozoki ne pona ndeke ya point wana ya ba j'aime. Oh ya ba j'aime wana oui. Donc basali na Nzambe oui papa. Oui papa. Donc au mona mutu musana nzamba azoleka azote ya mate ya kitoko mutakolanda ye azate mutakotala ye azate mazoloba lilobo ya solo kota sikotala okuta barema moko ezobima ya makasi sikoyo bato bongo biso tolandaka na biso bato bongo donc tant naza wana nazotala so na monika mutu oyo azani na mutu te oyebi bato musu basala ba direct aza ye moko mutazo landeta badi bandane bandeli tina suka mutao landa yeki mais siko faut yoka liloba et ça fait très mal. Ils ont ça la passe makasi. Moi quand je vois des choses comme ça, surtout muto azolobela likambo eko biki sabato. O eko sunga do moi na papa na biso. Tozana équipe moko tozo beta bali to lati mayo moko. Tozo bite saka ke no biso to tia bina kota moyini satana. En tout cas nga fona partager. Na ko partager ngo. Saint-Esprit a bien. Siko moi moi zambe tout na ke maoni suko batu tozolata.
C'est ça le problème. Mayoni ezobeta tsoko balo ezobeta na kaya monito na kati na kaya nzambe. Tu es égoïste. Ah oui. Tu es égoïste. Tobongwana tozonga sima tozongela bolingo o batata na biso bazalaka nango balakisaka biso banseignaka biso basalaka ete to avancer to koma lelo ba oto zali lelo bazaki mitema mabete toza mitema mabete bato bazana kati église balobi ete dans les derniers temps vos fils et vos filles prophétiseront, vos jeunes gens ils auront des visions et vos vieillards des songes. Lelo bana na biso na bazo sakola kaka te kino lelo et mais pourtant toza déjà na kati elaka wana po bana na ba prophétiser faut libondeli ya solo ezala na kati église faut enseignement malamu ezala na kati église bana na biso babika bakota na kati ya prophétie wana bana biso bakoma kosakola bakota na kati elaka wana to se soutenir même na kati ya mokili na kati ya ville na bino bozali basali na nzambe bolingana ko minimiser mosali na nzambe mususu te parce que n'oublie pas ton faible commencement l'autre qui est en train de commencer là avec ses faiblesses il faut soutenir yé bon soutenir yé pour akende liboso pour ba musulman bazalaka toujours bango nyonso ensemble bakabwana kate musulman kondimate ke ba finga ndeko ne musulman so bandika ko loba ala na bino wana omona nde bakoya kolinga yo bango nyonso donc nzamba sunga biso asunga biso bana nzambe non mama c'est la vérité musulman linga ngote alinga te ba finga mutu donc église na bango kolobela même pas église na bango te mais biso ba chrétien omona pasteur biso na yonde to ba toza mayo moko mona pasteur wana zo critiquer muninga ni pasteur o pasteur wana ngai nde bato bazokumisa ke donc ekotiti na kati ya bana nzambe o église na biso eleki ya wana oyo wana kuna esali boy o biso kuna nde boy donc tolongola biloko wana tolata bosentete ya solo humilité kota kati na biso komikitisa tobukama na tombo ngana mimona naza pamba na mimona naza pamba papa Constant za likolo nanga na mimona naza pamba mama Kalamba ayebi koleka ngai soki to komimona bongo pe na kosunga oyo na Monika ayebi malamu te na kopusa na pene na ye na kosunga ye ko critiquer te me na kopusa na sunga ye kende ko nanga tala côté wana il faut boyer avec amour parce que to biso nyoso bite ezaka moko to longa batu ba ye pa na Yesu to bika vraiment to komi na suka émission na biso amen mama na kobakisa moke avant to koma na suka pona moni na suka mama tape loko moko ezali ya motuya oyo elekanaka na biso baserviteur ya nkolo ebele lobi kaka te mpona likambo ndenge mama lobi ta j'aime non parce que ntango ozoloba j'aime soki ezali au fond du cœur omoni teke ozosunga ndeko mais lisungi wana ezali te tozali komona ebele soki kaka ndeko azoleka tovandaka te tomona mpo tovandi mpena basaleli tozolanda kata ye longola ye tia ye aza comédien aza aventurier comment yo kobenga ndeko mosali na nzambe wana aventurier yo yebi ye wapi po oyo ayebi seul oyo ayebi motema ya moto meme motema na yo yali kaka ye moko nkolo amen or ntango omoni ndeko azali koavance ndenge wana yo yaka kosoutenir ye mais soutien wana yango toza nango besoin lelo mais soutien wana ezali lisusu te mpona nini ozali kotala kaka ministère na yo ozali kutu koloba ndenge mama olobi nde ebandeli kokende kuna te ozali kutu koyiba lisusu oyo bazali kuna baya na ministère ozali kopesaka bato ya ministère oyo mosusu maloba mabe ya homme de Dieu wana or eloko ya te or kutu mbindo nde tondi epai na yo oyo balobi ta moto abandi yaka kosunga ye omoni eloko mo ezali malamu te yaka kosunga ye mais biso toya bongo te biso tozali soki kaka ndeko nasali beba mais okomona na yo pasteur na yo mama prophétesse na yo soki mama soki diagonese mais yo wana osimbi Facebook awa na YouTube yo wana bandi kokoma bandi kokabola WhatsApp or eloko motuya ezali nini telema mona ndeko wana mbango ndeko tala eloko oyo tala tozali kosepela nde tozali komona bandeko ebele bazali kotinda awa bazali kokoma elingolo bazali kosoutenir baza kosoutenir biso te mais baza kosoutenir mpena evre ya nzambe baza kosoutenir biso te mais evre ya nzambe ntango baza kosoutenir evre ya nzambe biso baye wana tozali nsima evre ya nzambe wana tozali komona tozali kolanda balobi moto aza moto nzambe alekaka kati na moto po moto ayebisa moninga kaka kati na moto soki oyebisi biso te ndenge tokoyeba ke ya solo koto eza ya kobeba
ndeko simba ndeko na lipeka loba na ye ndeko ozotambola bien te olakisi ye oyo oyebi ntango okokota na makomi totamboli na lolenge wana mama nzambe apambola bino lisusu koleka na oyo boza kolanda biso nzambe apambola bino lisusu koleka mpo moyimi ekoti mingi kati na mosala oyo na nkolo totala bamama bauti belgique baye france me baye kosala nini baye kaka kokabola sango or eloko nini ekozala no mpo encourage bango mpo baavance lisusu mpo lobi balongwa na france lobi bakokóma soki na mboka nini lobi balongwa na mboka wana bakende kisasa ezali nde grâce oyo nyonso te kuta na ngolu ya nzambe me bino nde bato bokopia bango mpe force wana na nzela na bino mpe ndenge bambalo bakende ebandeli na nzela ya mokambi azali komona na kati na etonga oyo aza na eloko ya nzambe akosoutenir ye yali teke ye moto akopesa ye titre mais non akosoutenir ye mpo titre eyakaka na ye moko nzambe après nde yo kofula oyo balobaka ke père spirituel ale wana père spirituel nyonso tu asalaka na mwana na ye nzambe apambola bino pambola bakisela bino papa nzambe azwa lokumu merci mpona koyamba biso na plateau nzambe abakisela bino vraiment nayebi ke nzambe akosala biso lisusu ngolu mpona koyeba koleka lisusu moko mosusu kolo soki akopesa biso makoki oyo aza nzambe ya mawa vraiment yo nyonso ngai nakoki koloba ke kolo apambola yo abakisa mingi mpe mosala oyo nzambe atie kati na yo vraiment eyeba kokende liboso mingi nakosenga kaka l'humilité vraiment que tu marches donc que tu sois humble devant Dieu car la Bible nous dit l'humilité précède la gloire. Amen. La Bible nous dit donc muto alobaka mingi asaka masumu mais muto albata mi batelaka donc abatelaka pe ame na ye vraiment que tu sois vraiment protégé nzamba sunga yo nzamba soutenir yo donc continue toujours à marcher na kati ya humilité car donc l'humilité eza ba qualité belé l'humilité ezali clé ya puissance ya moto l'humilité ezali susu clé ya victoire. Amen. Donc Dieu sauve des peuples qui s'humilient devant lui. Amen. Vraiment tout ce que je vais demander que soyez humble devant Dieu, même devant les hommes de Dieu, même devant les peuples de Dieu, l'église, vraiment que le Seigneur Nzambe aiba ko accompagner bino azana bino vraiment aya na lisungi epai na bino wana nde tokoyeba komona loboko ya Nzambe mpe bato bakotatula bakoloba ke Nzambe mpenza aza Nzambe na yo mpe atambolaka elongo na yo kola pambola papa pambola mpona kosukisa tolobi merci mingi lisusu na mama Paulina na mama na biso oyo tolobaka kaka oka mama Odette mingi balobaka kaka mama okanga moko mpe na mitungisa makala okola liboso en tout cas ezali esengo mingi me ngai mpe na kosenga na bino nyonso bozali kolanda biso bosoutenir bamama oyo parce que balobi mama azalaka na motema monene mais soki bamama bazali kotelema boye bosoutenir bamama oyo nazali kobombela bino te mpo nayeba bamama oyo ezalaki molimo mosanto kaka moto dirigete nga vers bango nakoloba na oyo bino bolandaka bango bandakala tana oyo bango basali eyaki biso nde bamissionnaire tokende mais tala bango baye bandeko boyeba kokanisela bango kosoutenir bango déplacement na mituka bakarbira banini po bazali kosala na bango mosala balobi ndenge bible ezali kotinda bango bakendaka na bango ndenge liloba yali ndenge yesu azalaki kotambola mais bino baye bozali kolanda azobombela bino te ezali ndenge moko biso bamissionnaire totambolaka évangile ezali gratuit ezali kopesambela mpe gratuit mais na nzela na bino soki emoni etuti yo mokolo wana mpe tiela mama essence mpo ayeba soki okontinue kokabola liloba bipai ebele po yali nde na nzela oyo nzambe aza kopesa yo soki mpo kaboli na bango ndeko nzambe akopambola soki koleka mpo bazali mpe na mabota bazali mpe na bacharge mais bazali kotala kaka liloba ya nzambe mpo tokolokabola susi eza na bango elata mpe yo yo ozali kolanda biso susi wana elata mpe yo yeba ndenge bamama bazali kosouffrir ezali mpo na yesu ezali mpo na yo yo mpe telemela mpo na bango bayeba mpe kotelema soki koleka nayebi to soki mama na biso akokosungisa En tout cas, shalom, shalom, peuple de Dieu, que la paix de Dieu soit avec nous.
vraiment soki tobeti bino libaku na maloba nyonso touti kobimisa tozosenga bolimbisa biso parce que toza bato moto kaka asalaka mabunga te eza nzambe ye nde ayebi lisumu te ye nde ayebi erreur te. Donc si nous sommes là ezalaki kaka mpona édification ya corps ya Christ po ete tosungana nde mama alobaki eza teke biso nde toyebi koleka non toyebi te. Donc biso moko pe malobo tolobi tokolanda yango pe tolongola pe oyo ekutami kati na biso oyo epesi nzambe lokumu te na oyo tolobi elongwa kati na biso. Vraiment na baluki lisusu epa papa na nga papa nzambe apambola yo vraiment na kosala ete tomona na lisusu moko na lelo vraiment nzambe aza bolingo nzambe aza ayebi ndenge asala makambo na ye asalaki ete yo mona biso pe osepela na makambo tozalaki kosala obenga biso na yebi ete kobenga oyo obengi biso awa ezalaki posa motema na yo te ezalaki posa ya nzambe na makambo tosali awa ta mosusu bato mosusu bakomona ete eza distraction tozosala eza kosakana tozosala me nzambe ayebi message oyo tobimisi kati na esika oyo eza dresse epai ya nani. Donc ezaka mpo mutu moko lelo azwa conscience eza mpo mutu moko abikisama na limite ete biso totiki bana biso mibali na biso mabongisi na biso toye na mboka oyo mpona koya kosala baventure soki nzambe alingaki yango te me nzambe apermettre ete tokota na kati ya mboka oyo mpo ete tosala mosala oyo mpo ete libota ebika. Topamboli nzambe wana nzambe apambola mpe yo vraiment asoutenir yo na mosala oyo ozosala na komikitisa nyonso toyebi ete mpo moto abengo na studio na ye basengela yango bambongo me yo osengi biso mbongo te obengi biso na bolingo nyonso po ete tosala mosala na nzambe po ete moto moko abika nzambe mpe akanisila yo nzambe akanisila yo mpe bana nzambe en tout cas bosoutenir mosala ya papa soki oza na mariage tomoni bainstrument nyonso ezali vraiment eza studio mpenza ya monene soki olingi osalisa mariage oza na posa ya bato bafilme bakanga bafoto kobosa na papa Constante azali awa luka ye église mpe soki boza na milulu bolingi bosalisa milulu aza na ye aza ne difficile te aza facile. Donc bocontacte ye nyonso eza mpona kosoutenir œuvre ya nzambe tala biso abengi biso to mpona lokumu na nzambe mosala ya nzambe tosali mosala ya nzambe. Donc yo mpe soki osoutenir ye kozalaka mpona gloire ya nzambe nzambe mpe akopambola. En tout cas papa nzambe apambola yo apambola mosala oyo ya nzambe apambola yo parce que bando otelemaki wana oza na mpona kocontrole nyonso ekende liboso nzambe apambola yo. Donc okende liboso nyonso kati na yo epambolama ndako eyambi biso epambolama libota mobimba epambolama mama mpe apambolama oyo nyonso ezalaki bloqué ezala débloqué na kombo na Yesu Kristo ndenge bitambe na biso enyati awa kimia na nkolo ekota. Donc tosepe toza na kondima ete eza mbala liboso eza mbala suka te otokutani par la grâce de Dieu soki Yesu akoyata kopermettre lisusu mokolo ya sepeli tokutana lisusu nzambe apambola papa. Merci bandeko tosilisi na biso mais bino babovani na Belgique obovani surtout l'entourage ya Liège boyebi esika ya kokende te bozali koluka la vérité omoni awa toali na kati ya Radio TV Maison de la Vérité toparlaka sur la vérité toa mpona kotonga te mpona kobala na Bible te bamama batambolaka kaka na vérité oyo babimisaka kati na bango nzambe atiaka kati na bango ezali vérité yo ozali koluka bango bazali bosika na yo te bazali nsima ndako na yo 286 chaussée de Tongres na Liège ndeko 286 chaussée de Tongres na Liège okutani na mama Odette okutani na mama Paulina bango bakozali wana bakosunga yo bango bazali bakosangana bakokati na lingomba ndeko koluka esika te na pesi yo deja esika oyo kokutana liloba ya nzambe evandi mpe na kati na bango bolandaka bango nakoki kosala commentaire te tosalaka publicité te mais bino moko bolandaka bango bokaka nzambe andenge nini abimaka kati na bango alo bolanda boyoka boza koluka esika bokutana na bango kuna na chaussée de Tongres na 286 na Liège. Oyo bazali na France bomonaka kaka bango na bilei mpona kosukisa émotionnel ya chaîne ezangaka te tokataka bongo te mpo nzambe atia eloko wana pendant 1999 ezalaka puissamment toyembelaka nzambe nzembo moko mpona biso tomona yango eza puissant mpona bolingo na yo Yesu mpona boyenge ebende na yo papa yo tonda na bolingo papa yo tonda na mawa yawe nanga yawe papa elika ya basanto mpona kote ya mama te o
pona boyenge bene na yo. Oh pona misala mama te o. Pona boyenge bene na yo. Oh pona maloba papa te o. Pona boyenge bene na yo. Oh pona kolata na biso te. Pona boyenge bene na yo. Oh pona mabota na biso te. Pona boyenge bene na yo. Oh pona koteya na biso te. Pona boyenge bene na yo. Oh pona kitoko na biso te. Pona boyenge bene na yo. Oyo papa yo tonda na bolingo, papa yo tonda na mawa. Yawe nanga. Yawe papa. Elika. Papa nango zali nzambe. Mama Yawe. Papa nango zali nzambe. Mama Yawe. Papa nango tonda nango. Mama Yawe. Papa nango zali nzambe. Mama Yawe okumama. O kitana bokonzi na yo. Bangunya batima. Papa kitana bokonzi na yo. Bangunya batima. Papa kitana bokonzi na yo. Bangunya batima. O kitana bokonzi na yo. Bangunya batima. O kitana nguya na yo. Bangunya batima. O kitana makasi na yo. Papa nango zali nzambe. Papa nango zali nzambe. Papa nango zali nzambe. Seigneur de gloire, yo le gloire sana matoya. Papa nango zali nzambe. Ete liloba o nzambe papa nango zali ezosima tosala bomoi na biso nzambe. Tozosenga lipamboli na yo nzambe na bao nyonso balandaki bao nyonso bakolanda nsima mokonzi na kokamwa. Yo nde ozali nzambe oza mokonzi na kokamwa. Mabota nyonso ebombama epai na yo nzambe. Tobeleli kimia na okati na mabota. Tobeleli protection na yo grâce mpe faveur na okati na mabota nzambe. Totiki reste à journée Seigneur na se na maboko na yo nzambe. Yawe bo nzambe oyokela kati na biso. Présence na yo kati na biso nzambe. Oyo nyonso ezali ya yo nde Seigneur tobelisi yango na kombo na Yesu. Nguya nyonso ezali ya diable. Oyo ezali ya Satana mokonzi na kokamwa. Oyo ekoki koya kobebisa ekoki kocontredire. Oyo ekoki koalelisi ya Seigneur de gloire. Tozobebisa yango na kombo na Yesu Kristo. Incompréhension nyonso tozobebisa na kombo na Yesu Seigneur de gloire. Papa tobeleli yo nzambe. Il était Seigneur de Seigneur na biso. Sokola compréhension connaissance ya oyo papa. Nzambe kato na bato ezali volonté na yo kati na Dieu nzambe. Pourquoi il est saki lobo yo koloma wana yo ata yawe egoïsme elataki nzambe mabe oyo elataki nzambe oyo ekoti na kati ya beglise manka nsenyema papa yoka mawa nzambe limbisa yawe baoyo nyonso batamboli mabe limbisa baoyo nyonso basali mabe nzambe tobeleli nzambe na mawa tobeleli nzambe ete oyo bazwi lelo ezala ya motuya ezala oyo otie epai na yo ekobongolisa molimo moko mokatisi yo zwa na lokumu zwa na lokembo. Kolo topamboli yo tokomisi yo mobateli malamu oyo ayaki na biso na esika oyo nzambe oyo alingaki biso toloba na part na yo kolo tolobi na part ya motu te yawe toyaki kona kokama na part ya motu te me na part na yo nzambe kolo na bomo yo eza nzambe oyo alakisaka motu eza yo kolo topesi yo merci bibelo elobi na biso moto akolonga na makasi na ye te biso moko mpe tokoki te nkolo toza incapable ya kosala makambo oyo nzambe ezali na makasi na yo ezali mpona bolingo na yo mpe bonzambe na yo yango tokonfie esika na maboko na yo toza kokonfie chaîne oyo na se na loboko na yo mikolo nyonso yo ozala nzambe na bango yawe tolingi tomona loboko na yo emanifeste kati na chaîne oyo nzambe bato baya mpona boyengebele na yo basalelo kati na solo baloba mpe verité po ete yoza nzambe papa topamboli yo tokumisi yo totiki moombono na se na loboko na yo batela papa konsa mpe ndako na ye epambolama libota na ye ezala beni mosala aza kosala epambolama kolo pambola mpe biso lokola nzambe na ozala nzambe na biso mpe mikolo nyonso na kombo na Yesu Masiya oza nzambe kotikala nzambe. Alleluya. Amen. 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 Amen.